Le saco. It is a time of unity. Together we're stronger, better, greater, better, greater. Congo. Le sacre bana somi ekolo Congo. Kimia ekoka kozale pay na binu nyoso bobili mi na etanda eke. La minute au protocole sur la Ponatine Italie, la République a démocratisé du Congo. Et là où vous vous trouvez, nous vous disons infiniment merci pour le temps que vous allez accorder, non forcément pour suivre Maître Gino Willo, mais plutôt Éveil Patriotique de Koguyanze. Nalibota, Bananyo Sobazalaka, Elongi Mokote, Mebatikalikaka, Banatata Mokope, Mama Moko. Nde Ezali Malobanabiso Yabana République démocratisée du Congo, chers compatriotes, mesdames, messieurs, Balandi Éveil Patriotique et Paigne Sobino Bozoami na Nord, Kivu na Sud, Kivu na Manye, Manakatanga, na Équateur, na Bongandanga, na Mbandaka, na Bakongo, na Kimpesi. Na Kikwiti, na Ngungu Katuta, epa inyoso binu buzwa mi na Manyema, epa inyoso buzwa mi na France, na Belgique, na Angleterre, na Afrique du Sud, epa buzwa mi na East ya Congo, na Kenya, na Nairobi, na Tanzanie, na Zambie, epa binu buzwa mi na Angleterre, na France, na Belgique, na Canada, epa buzwa mi awa na epa in États-Unis. Kimia, eko kakozala na mabuta na binu. Soyez le bienvenu na Masolo na Biso ya Pokwa le Loto Zali. Vendredi le 15 mai 2020, epa wapito yeko sur la liste sous Ponatina étalée la République démocratisée du Congo. À l'entrée de jeu, nous avons rappelé Bino Bandekozeli Kolanda Biso. Nanzela ya ba téléphone, na bino ba iPad, ba cellulaire, ba téléviseur. Lelo ezali micro populaire T. Abstenez-vous de ne pas commencer à appeler chaque deux minutes pour nakozwa maloba. Pour Lelo, boye koyoka bandeko oyo to bengisi na poko ya Lelo potoko kakosolona na bango. Je vous rappelle que chaque mercredi to sala ka micro populaire et des fois to memaka yango pe dimanche pour bato bazwa chance ya koloba. Mais na poko ya Lelo to kozala ngai na commandant Rachel Okoto. Oyo azali moko ya ndeko oyo asala ki pembeni ya Eddie Capen toko zala na ye lelo po toko kakosolona na ye pe nanzela ya Tagistan na ye bite place ndeko azali yango na lobby yango bongo soki Pakistan soki Afghanistan toko kendo kokamata kapitaine Nonda oyo azala ki proche ya Mamadou Ndala que son âme repose en paix. Toka matabango, toyo kabango, lelo ba yeli biso nini, bako yeli biso nini. Normalement, les alaki question que lelo toka mata, capitaine Nonda, yemoko, to selon la naye, et nous vous avions promis que Rachel Okoto, oyazali, moko, yabandeko, oyazala ki pembeni andeko yedi kapen, akozala na biso dimanche, nenge to prévoya ki angoka. Cela nous tient, situation moko eleki lelo na tongo ya lelo, oto lamoki de partout, to moni, ndeko na biso Ibrahim Kabila oyazali semble-t-il mwana ya kondo Moze Kabila alekaki na moko ya ba media na Kinshasa epai wapi asali déclaration ouverte que ye azali ko supporter ndeko mukuna pe azali ko senga na bana nyonso ya Moze Laurent Désiré Kabila basala ADN bako kakosala ADN pona ADN wana to déterminer nani penza azalaka mwana ya Nkondo Okabila. Voilà eloko esali ke to benga ndeko na biso Rachel Okoto po ye azala pembeni ya ndeko Eddie Capen ndeko Eddie Capen azali moko ya ba accusé na kati ya liwa ya Moze alors que na koyoka ya ndeko Ibrahim Kabila, yé alobi
ndeko wana azali noko na bango akokaki kokanisa tamu kolomoko kobimisa mupepe ya Musée Laurent Désiré Kabila te elingi koloba nini eza koinsinuer nini tokokende na yango ndenge wana tosengi na ndeko na biso Capitaine Nonda akoka kolimbisa biso tokoyiba ye mwa quelques minutes epa tokokende kokamata commandant Okoto. Merci mingi na bino nyonso chers compatriotes madame monsieur tokobima na kati ya déontologie na biso te tobandaka émission na biso na ko présenter ba condoléances le plus attristé et le plus ému na ba famille nyonso ezali éprouvé na bino nyonso bozali na biso awa na ba oyo bakolanda biso na rediffusion moto nyonso azali na sango ya liwa na kati ya libota na ye en mon nom personnel au nom de l'éveil patriotique au nom de tous ceux qui nous suivent en ce moment nous vous présentons nos sincères condoléances le plus attristé et le plus ému. Naba oyo ba fêter anniversaire tokokende nango na mwa lombango parce que il faut qu'honorer toujours bande kona biso tozala kana bango mingi ba fêter anniversaire na bango lelo mais mingi pe balinga koloba lobela bango te donc tokolobela anniversaire ya maman oyo abotine de kona biso bienvenue Mbambale oyo azali moko ya ba combattant oyo tozala kana ye awa il y a bisogno son éveil patriotique de bienvenue Mbambale nous disons joyeux anniversaire à maman Lisungi qui est notre mère Lipe Ndenge Moko tokeyi na maman Mireille Mundi double clic à wana Washington joyeux anniversaire Lisusu na moyalelo ndeko Beki Kalanga, joyeux anniversaire. Ndeko Tutu Mbuyu, joyeux anniversaire. Ndeko Isaac Louyeye, joyeux anniversaire. Ndeko Félix Eyonga, joyeux anniversaire. Ndeko Augustin Kisombe, joyeux anniversaire. Ndeko Urlin Nota Notila. Joyeux anniversaire. Nabino nyonso botika leo ezali anniversaire nabino lelo. Boyoki kombo nabino te ezali lokola examen d'état soko moni yango na journal elimate kende kolukango na Jeune Afrique eko zali ngi koloba joyeux anniversaire et pa bino nyonso bozwa mikimia eko ka kozala na mabota nabino. Chers compatriotes, nako rale mwa muki ngi koloba ke na kozala mwa lombango poto pesa bande ko oto yambi mwa temps ebele ba eko ka koyoka biso. Bozana na patience tozali awa pona plus ou moins 2 heures et si pas 2h30. Nalingi toyoka oyo bande ko bayina ngo. Chers compatriotes, mesdames, messieurs, situation mboka na biso ezali situation mo désastreuse. Na ko sala makasi na introduction na za la mulaite pona pesa bande ko ta koloba et biso na bino tokokuta na conclusion et pa ina komeka ko tracer les grandes lignes. Mais pour la côte sabandeko oyo to bengi na kati ya ambiance, je commencerai par vous déclarer que ndeko oyo ba bengi na kombo ya Ibrahim Kabila bamo apréhendaki ndenge to landi biso nyonso na ba réseaux sociaux bamo apréhendaki na tongo après avoir co-participé na émission moko na Kinshasa et pa iwapi asala ki ba déclaration e yike ton ingenge bene na ba déclaration asala ki tango abimi ba mo appréhendé na yebite na za kapenza na koyeba ba centre de détention te batu ya IPAC something like that ou IKIN je ne sais pas trop bande kona koluka yango de kokazongo merci mingi ya kozala na biso pe Borulim bisa penza na ngina zala sur pendeko Rami Amisi ndeko Rami Amisi losa ko epai na ya kozala na biso na poko ya lulu. Donc voilà. Alors ndeko wana ba mo après andaki et ba memiye ba kei ba kesoneye ba tie na détention grâce à intervention ya président de la République ndeko Félix ba uti ko libéré et nanzela na minute tozolo ba azali nanzela toko meka ko kamata moko ya bana ya mozi nanzela ya singa rapidement pour tozo confirmation pour awa neve patriotique to linga ko beta masolo ya nzela te ndeko azali nanzela azali ko zonga ba uti ko libere ye mo po biso tozo confirmation tozo la sur toko kende ko benga ye soki akoyamba biso te mutu nyoso azali pembeni na ye a confirmer biso ko ba libere penza pourquoi parce que Congo Mobimba et Ningani, toute la diaspora en transe, Bakangi, Ndeko, Ibrahim, Kabila. Mingi ba yeba ki ete, mingi ba dekouvri yelelo. Ezalangai moko, na yebiye penzate. Maman nono aswane singa na tongo ya lelo. Abi papa jino, bundi makaka kabindi mela, yeli susu mwana muze auti wapi. C'est ainsi que nabina sa l'introduction rapidement.
poto koka kozwa vérité elingi koloba nini Mose abotaka bana ebele azalaka na basi pe ebele tangu ye azalaki na bomoi bana na yenyo so bazalaki koyeba na penda mingi te parce que ba wumelaki na makambo politique mingi te. Mais il s'est avéré que il y a eu un coup d'état où est Salama na Congo et bakenda ko pona mwana moko oyo ye na parcours na ye na niveau ya Kisangani a présentaka na misu ya ba congolais que azali mwana na ye, il s'appelle Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila. Et tant que ba mo assassiné bana na ye babimaki mwa ebele mais bazalaki étouffé na clan oyo tozali ko benga la Kabili. Oyo toye baka lelo ke Mose azalaka kaka na bana misato baye banaka Jeannette Kabila, Zoé Kabila na Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila. Oyo nyonso batikali ba mama o baboti bangonde bayebi ke bazali bana Mose biso na yo toye bangote. Donc tozozwa yango ndenge o toyo keli yango. Et biso ngai personnellement na solola na Etienne na solola na Emmanuel Bamboula Ebele aleka awa na émission Éveil Patriotique na ba année 2016 Emmanuel aleka awa a parti à Dubaï a parti à Afrique du Sud tozwa liste ya bana nyonso répertorié oyo musée abotana oyo bakufana oyo batikala na bomoi. Mais par respect, ils ont la capitale, nous allons abîmer et moko na bango oyo ba mo appréhenda kilelo na tongo simplement parce que à l'équipe à l'oublier à zéro que supporter mokuna et que à l'ingi si ko yo vérité et bima pour mokuna ba mo kangi penza te po na tep na yi parce que ba délit ya modèle o mokuna sali ils allaient tellement ébélé que nanto yoka à part de konabiso Ndongala que bazo kanga batu pona yangote to lobite que justice c'est ça la musala na yangote mais ko kangama yande kona biso Ibrahim ezalaki simplement pour atangi kombo ya Kabila pe asengi ADN. Pourquoi la Kabili est en train de paniquer ndenge to tie na titre na biso Kabili et comme ko paniquer pona nini mais to yebake lala la moka mokole ko zonga kasimate la Kabili ndenge eloba a prophète ou pasteur Ekofu Ekofutaka ngape nazo rappeler yango la Kabili Ekofutaka et les extrémistes rwandais touti ata 1 cm ya mabili o bazuli loto ko récupérer et nous allons venger les 16 millions de morts. Jusque là, nous allons venger ça. Et Kosa Lama, c'est du vengeance Nabiso, ce qu'ils a physique, et Kosa la par la justice. Et la Kabylie doit passer devant la justice congolaise. Et Kosa Lama, bandeko, ce qu'il y a na yé nanga totse, ton dimie salama, et Kosa Lama. Et Nalandaka, moi l'été, à moko na biblie loba, moto oya yaka kobi ki samboka, kokipe Kosa la moutaliboma. C'est-à-dire que Moutaliboma, Azana et Liboma, là, la kana foule, la kalibanda, mais avant la kana bande, la kana songe, la mboka. Professeur Edi Ankamazola. Mais ce qui, a moni, ne bande, la mboka, Lyon, azokota na mboka, malgré Azali Boma, kweba ke wane za Lyon, se na vandi a Rolianga, ako kima, tango boko tunia a loba, Lyon azoya, batu bako minimize ye, bako seka ye, babi Azan Moutaliboma, e lugo ni a malonga koko loba. Mais a lobi vérité. Et ingi koloba ke to luka ka belement déclencheur to bundi na kati ya combat oyo to luka ke element déclencheur na kati ya occupation ya Congo mais to ye bakate loko nini ko pelisa moto ba politicien ba ye ba binisi biso c'est 5000 3000 4 millions de personnes na balabala soulèvement populaire soulèvement de masse changement salamandi. Les élections changement salamaté. Babomi Cédric Nyanza changement salamaté. Arma Tungulu changement salamaté. Général Mbunza Mabe changement salamaté. Lingi kolobate ke ko sala makate. Mukolo moko ezali e ko sala mais voilà l'étincelle qui a été allumée par Mukuna. Et bandi ko pesa biso nyonso courage y compris na diaspora pour na yo que batu bakomi ko sangana mais malheureusement batongo le ba sangana na ba plateforme o existaka mutu na mutako mo créer pe plateforme na
na modèle mboka na biso. Chers compatriotes, mesdames, messieurs, nalingaki nazala mulai te minazo ke mulai. Notre pays est sous occupation et une occupation de la soi-disant communauté internationale. Cette occupation qui est représentée par Hippolyte Kanembe alias Joseph Kabila, qui est la télécommande que utilise Museveni, Kagame et consorts pour la balkanisation de la République démocratisée du Congo. Et ça, la phase mibale. Et ça, d'abord, occupation rwandaise, où il y a balingi, ba dirigé l'institution d'Abisson, na empire Imatuti. Et les autres, c'est la communauté internationale, où Basangan Nassim Assiat, comité international pour l'accompagnement de la transition, dont le but était de diviser le Congo pour avoir une partie, comme les États-Unis a toujours regretté de ne pas avoir colonisé le Congo, à soi partie naïe au Balinga et Babenga, Congo libre. Et cette partie Congo libre, il fait salama dans le parage à Beni, Naba, à Kanti, Moussousou et Zali Pembeni. Ça, c'est le plan où Mundela Zalaki Nango et ce coin-là allait s'appeler Congo libre. Les extrémistes rwandais Tutsi étaient aux aguets depuis 1909. Tina 1921 a souci que il faut bango bazwa par na bango na mabeli ya Congo. Ils ont commencé à s'arranger pour que parti wana nyonso ya East ekomba majoritairement les extrémistes rwandais Tutsi au kaumbo kanabiso ekozala kokata na mokolo moko bango ba se retrouver na kati ya mboka oyo ba congolais ba kobanda kozwa visa ya kokota na mboka wana. Les deux phases ayi et se combiné Mundele azako yiba et ba extrémistes rwandais Tutsi ba komi kokota na mboka na biso, ce qui fait de notre pays le seul pays au monde où Otoyebi ennemi, Otoyebi assassin, Otoyebi violeur, Otoyebi criminel, Otoyebi mouyibi, Oyazo pauvre mboka, Oya komisi biso abruti, Oya bomi éducation, Oya bomi santé, Oya réduit le pays le plus riche de la planète en termes de minerais, qui devient le plus pauvre de la planète, Oya komisi mboka na biso la capitale mondiale du viol, Oya sali que la marche, le transport en commun, c'est la marche à pied, Oya sali que l'éducation est comme le plus bas possible. Il s'appelle Hippolyte Kanembe alias Joseph Kabila Mwana Yamuzi. Grâce à lui, na Azara Suruberwa, Baboti RCD, RCD Goma, CNDP, PPRD, ADF Nalu. Oh mon Dieu. Ah, Mama Belinda Pemba. FCC Lelo. Bande de criminels, des génocidaires, des assassins. Basilici Bissot. Mais heureusement, Tozali Banzete Mbila, Bazokata, Tozokola, Bazokata, Tozokola. Et voilà, Tolongwe na 60 millions, tant que Bango Bayaki na occupation, les autres communes à 90 millions. Tozokola. Mais Togo continue Kokola, Babou Makabissoté, comme peuple congolais, et Fatelema. À côté les Mandengenini, tant que politiciens, Bakéi balobito kolongola la Kabylie par le pouvoir. Ole baloba la Kabylie balobito kolongola le Hippolyte Kanembe par la prise de pouvoir. Tozu pouvoir, tozu présidence, mais tozu pouvoir. Kabila, tout arrogant, a sengi à travers son premier ministre, Nandeko Félix a créé le secrétariat. Ndenge mwasi na yazali na yango, en dehors il y a $670,000 par mois. Le président le plus payé du monde, 670 millions par mois, qui fait plus ou moins 8 millions de dollars par an, alors que le président des États-Unis à peine 400 000 par an. 8 millions. Ndeko Félix a signé 8 patrons. Et si quoi, Kabila Sengi ba changer ça la loi et ça la que ce qui est le loi azate na ebite soka comment sentir le loi yem ta lobby ngaya batote que ce qui est le loi azate moi si na ina bana na il faut baza la sécuriser payer toute la vie et zali na mesa ya ndeko Félix na minute tozoba ngai muto na lobby te dossier zawana ba kozo discuter on a conseil des ministres. Pendant que les militaires ne sont pas payés, les médecins ne sont pas payés, les professeurs, n'en parlons pas. Pendant que Nambo Kanabiso, Batubasalaka, même les députés ne sont pas payés pendant 8 mois. Pendant que quand on parle de vol, Nakati Nambo Kanabiso est bandé à 1 million jusqu'à 370 millions de dollars en une année. Pendant que. État des droits. Et que Soukaka Kolia Bananae,
to état de droit il fait lia ba oyo ba komisi biso ba abruti ba réduire biso en zéro. Voilà ma solo to ko solo na bandeko mais lokola bazeli bango mi bale mapinga to ko kende nanu na modindo ya masolo koyeba mboka ezalaka na mapinga o ba bengi colonne vertébrale elingi koloba ke mboka po etelema il faut mukongweza la penda ya bupikiliki ndenge biso ba papa tozalaka. Ah là là. Bolim ici. Totalisons sur le terrain. It is a time of reconciliation. It is a time of unity. Together we're stronger, better, greater, better, greater. Oh, oh, oh. Bandeko bolimbisi na 8 mois une minute yo po naib sabino ko ndeko na biso Ibrahim Kabila azali ko senga bino pardon mingi vraiment que azali auti na ba stress ebele et que pour des raisons sécuritaires a préféré ala la pungi a kiti sa mémoire na ye a kozongela biso peut-être lobby sur réveil patriotique et a sengi penda féliciter pe a remercier la diaspora na musala makasi oyo basali parce que les gens ont appelé de partout et surtout balandi réveil patriotique à reconnaître musala kitoko to salaka abi azali na biso moyena la xabino ba chat ezalité par respect et à lobby insécurité et Zamakasi à Bazaline à volant, mais peut-être dans 30 minutes, ils peuvent prendre 5 minutes pour confirmer qu'il a été relâché. Mais à Kokota, dans le détail, il y a ma solité, je crois, et Zali, sinon, l'instruction a été causée. Merci Mingi, Ndeko Emmanuel Kabila, Pendeko Ibrahim Kabila, il y a aussi la confiance, Bandeko Bayoki, message Nabino, ceux qui sont mis prêts, et que vous avez dit que vous avez mal au bateau, Zali, non, ah ouais, mais sinon, demain, on sera ici sur Réveil Patriotique avec Ibrahim P. Emmanuel Kabila. Merci mingi na bino, tokei ko kamata bande ko na biso, oyo bazala ki ba invite na biso ya poko ya lelo, li boso to kende, e pa ya commandant Bolimbisi, na ebite soki na bosa nye loko moko, makamba ko lobeza ki pelmon ebele, ke je prefere ekoto cela poto yoka bande ko na biso, e to bosa na ki na dossier ya matanga ko presente ba condoléances le plus attristé, le plus ému, na bande ko na biso ya ba Congolais, ouyo ba bundaka po na bosomi, ouyo ba zali na ba faction ya défense, ya peuple Congolais, e zali na east ya Congo, ezali na east ya Congo epai wapi moko ya ba combattant munene na kombo ya Hassani Sheikh Hassani oyo azali moko ya ba bundeli ya bana ya Congo epai Hippolyte Kanamba le Joseph Kabila na bandeko na ye bafungola ba mine oyo yibaka ba ton na ba ton ya ba or oyo ekotaka na Uganda na pe na Kigali e bandeko na biso oyo bakenge la kapeple, moko na bango, auti kotika biso na kombo ya Hassani, Sheikh, tokobeta lisolo yango na mulai, parce que dossier na yeto zu yango précipitamment kakalelo, et nous présentons les condoléances le plus attristées, na bande kona biso nyonso ya ba mai mai pe, ba oyo, ba bunda kapo na kubosomi ya mabele na biso, Liwa Ezeline Dile ya Motonyoso, c'est un grand combattant de la défense de la population ya bande kona biso ya East,
kokende na ye etiki mwa poche moko ouverte toyibi ndenge toko dil na yango ti. Alors toko kende mwa mbango penza kokamata ndeko na biso Rachel Okoto na mwa lombango akoti sabiso na mwa lisolo to beta kaka mwa moke la débandade ou eza kokota na kabili kaka simplement po balobi tozo senga ADN ye azala pembeni dans les parages ya Mosé azala pembeni na ndeko na biso Edi Kapen. Pourquoi la débandade alors que la Kabylie devrait se réjouir que finalement dossier ango traîné trop toujours retard trop poto sala yango poto lobela yango et l'occasion epesami to lobela yango nano basala ADN. Pourquoi la Kabylie est en train de paniquer babanda kokanga biso soko tangeka kombwa Kabila bake ko bimisela bi bembe nyoso bomba na batirwa po baluka moyen ya kokanga yo mais tang batanga ka kombwa Félix mutazo kanga bango azate toko kende ko kamata ndeko na biso komanda Okoto toyo kayé eloko nini ya bombe libiso liboso to kende ko kamata mo beaucoup ya likambo est ya Congo Congo na biso ekozala libéré ekozala libérété eloko nini esalamaka eloko nini etambolaka na est ya Congo esalaka ke mutu nyonso atelemaka suka nango il faut balesa e pao commandant Okoto losako epai na yo. Ouais, losako papa losako mbote na yo. Merci mingi ya kozala na biso na poko ya lelo kimia eko kakoza na libota na yo malgré confinement ole olexata na famille o sepeli kozala na biso po o partager toye pai na yo ezali débat contradictoire te toyambi yo lelo po ezali moko ya bandeko oyo azalaki na boyebi na biso pembeni ya ndeko na biso Edi Kapen. Edi Kapen oyo ba mofunda na liwa ya Mosé lelo na tongo to lamuki tozalaki na makambo mosusu ezali kodéranger biso makambo ya ndeko mukuna ekotisi division na kati ya diaspora ekotisi division na UDPS ekaboli lisusu peuple congolais alors que tozala na kati ya situation oyo ezosala ke biso nyonso tokoma eloko moko totya baproblème na biso totya mabe na biso pembeni totala le vrai ennemi oyo a disimé mboka na biso ezali nani mutu na mutu ndako tozali kotonga edifice eza kosenga maçon carpentier tolier électricien eza kosenga électricien pardon ezali kosenga kaka architecte te mayele nyonso otokoyi kosangisa e permettre biso to bouter dehors ba occupant ya mboka na biso mais tokomi ko se diviser ka cela ne tienne procès moko esalami ndeko na biso a dénoncé kaka que il faut tozongela nan ba procès bande ko na biso nyonso ba kufa et en grande partie ya Mosé et la Kabylie elingi ko je parle de Kabila et sa famille politique et biologique ba bomi biso ebele to tala nan likambo wana to moni et toki alors yango to kimimba ngwe pa ina yo na moi 30 minutes peut-être ce que kozala mingi makani sina yo yebisa biso bandana ko se présenter bande ko ba ye ba yo et toi en toki na moi mais tout na mi bale misato maloba e pa ina. OK, en tout cas merci mingi na sepe ndengo ya mbinga lelo na ikanisho ya yo ya ku meka ku eveye bana mboka ngai kombo na ngai ndenge bomoni wana ezali Mamba Rachel Okoto bo wazo benga ngai commandant ngai na longwe na kina na Congo na 2002. Alors na Rwanda tozaki po zela ba grade pesama. Alors nazaki na auditorat militaire comme naza licencié en droit na sisa ki basanga na eko za décision ya rejoindre l'armée. Alors en tant que juriste, c'est comme ça que nami retrouva ki na auditorat militaire mais kuna musala en tant que ma magistrat à titre provisoire au nazaki po sala na auditorat. Mais nazaki pe lisusu parce qu'il y a secrétaire particulier à colonel Alamba Oyo Azalaki procureur général pré-cour d'ordre militaire Oyo ex-cour d'ordre militaire Oyo Jujaki ba colonel Edi Kapen. Donc et puis Azalaki sous officier de liaison Azalaki attaché dans ma service il y a renseignement notamment à l'aéroport il y a Yangeli. Voilà Oyo na ko présenter moi Mouké sur ngai donc na longwe na Congo juste 2 mois avant que pas rendre verdict
ya procès ya Eddie Kapende consort. Donc na tsai ki kuna ta makambo nyonso tout na participé na ba enquête dite comme na jugement na l'heure ya tribunal mais na la longue na 2002. Voilà Eddie Kamamuke au 2002 na mois de décembre de na longue kuna en catastrophe. Voilà ce que je peux dire sur ma présentation. Merci Ming. Nous rappelons Bandeko Bozali na biso ebele, vraiment tozali ko rappeler que vous pouvez écrire vos questions mais que ça la difficile pour na koka ko poser ba question na simplement parce que tu prévoyais ki ko yamba dimanche. Et dimanche na ne ko kite. Lelo to yambi mbangu ndenge na witi ko signaler par rapport ya arrestation ya mwana ya muzi. Ye a sala ki pembe ni ndeko idika pen. Ndeko idika pen to yo kaka kazali ndeko ya muzi Laurent Désiré Kabila. Mais comment lelo yo ndeko idika pen azali na prison? Bana ya muzi ba telemi balobi non. Biso to lingi to sala nano ADN et to lingi to kende na dossier auto yeba. Ndenge nini papa na biso akufaki. Mais la Kabylie est comme agitée. Ti bakayi ko mokanga nani amokangi pourquoi ba mokangi pourquoi faut ba pekisa yi alo ba bongo alors kazali papa na bango nyonso. Et rappelez biso mwana moko ya Mozé oyo akufa na kati ya Congo. Azala ki ndeko ya Kabila oyo babengi Hippolyte Kanamba le Joseph Kabila. Le seul pays au monde et le seul président au monde en mandat oyo lekinaye tonde konaye ya mwasi ba assassinaye en pleine ville na kati ya mboka oyo nde konaye azali président de la République ba moboma ko mimboma nde kotoye pa inayo lelo tolingi toye batena na boma muze ba boma ndenge nini te yo zala ki pembe ne di kapen soko zali na likambo ya koloba motuna na ibi ndenge na ko formula ngote e loko nini yo ko ki koloba na oyo biso to vivre lelo na oyo na oti ko enumere awa maloba e pa inayo. Ok, merci Ndeko. Na oyo eleki lelo ngai moko pe personnellement nazalaki kolanda yango. Eloko eza pasi mingi eza ke na mboka na biso toza na ba organisation ya défense ya droit de l'homme, toza na bato oyo ba denonsaka ba mabe mingi, mais makambo oyo eleki lelo eza makambo te ke toloba eza likambo ya sika. Bato mingi oyo baza na kati ya mboka na biso wana bayebi maloba o nyonso tu Ibrahim alobi lelo mingi ezali ya solo. Personnellement l'air nazalaki kolanda yango nazalaki na motema pasi mais malheureusement toza komona bato mosusu bakoloba te makambo azoloba eza lokuta eza bobona boye imposteur. Mais eloko oyo nga na retenir ezali ke moto oyo bozo koloba kaza imposteur alobi solution oyo eta normal eta soki l'état na biso eza vraiment mboko ezo respecte mibeko alobi basala DNA basala ADN mpona kokonfirme makambo oyo yazo koloba. Je pense que eloko wana ekokama ekoloba mate na l'air ye Kabila azalaki na fonction comme président de la République, mais comme ancien président de la République, normalement, puisque bao wana nyonso bana wana nyonso ndenge baza koloba papa ezali toza na code de la famille, soki yo tata okufi toyokoka ndenge bazo bao ancien président de la République il faut bafuta mbongo boye. Mais papa soki akufi bana na ye nyonso nde il faut ba bénéficier na bomengo papa na bango. Tout le bakara pour Joseph Kabila, mais bana wana basali ba moni pasi mwana wana Ibrahim. Mais moi personnellement na ye billet et que je confirme makambo nyonso ya lobby na oyo ya lobby atangi bandeko nyonso tu ya ye atangi oyo aza na Londres awa aza na pembeni na zaku tu na ye musika te eza makambo nyonso ya lobby eza ya solo bana oyo bazalaki réellement na famille ya président de la République. Et puis makambo oyo eza la bato misusu baza pembe na Joseph Kabila bayebi yango ke eza makambo ya solo bayebi. Mais je ne sais pas pourquoi on continue ya koluka kobomba makambo kolinga ke bato bayeba likambo te ndenge ezali. Mais bana wana je pense que l'état il faut protéger bango soki Joseph Kabila kolinga osala DNA te mais basala bana wana ba DNA comme ça l'état ya biso pays ezwa bango ya charge puisque bazali
bana ya famille ya ya ya, ya président de la République. Soki bazaba ta lokuta, lokuta wana ekoye bana. Soki bazaba tuba ba solo, je pense que mutu soka zo reklame droit na ye, il faut qu'on pèse ça ye. Mutu soka zo reklame droit na ye, il faut ba pèse ça ye. Mendenge nini bana ya muze bazali kote lema et bazo senga ADN tina penda bazo senga ADN ilingi kolbani baliki tellement ebele ke bana miso sur lokuta bazali na kati to ezana raison ezo sala ke basenga ADN nazo ka entre coupé wana nazo ka osusté nalobi bana ya muze bazo senga ADN moko na bango awiti koleka lelo asengi ADN raison ya zo senga la ADN ilingi koloba ke héritage ya papa ezali tellement muke baliki ebele et kazo soupçonné ke bamusu baza bana na ete basala nanu ADN avant bakende koluka mutabuma papa na bango to ezali nini parce que likambo ya ko mona ndeko Ibrahim abimi lelo ezali par rapport ya groupe moko ebimaki tangu ndeko mukuna akeyi ko déposer de requête na ye to benga yango ndengo na poto yibi yango malamu te dossier wana tangu akeyi ko déposer requête na ye il y a une portion de gens qui sont sortis balobi bango bazali bana ya Mose bazali contre mukuna c'est-à-dire que mukuna lokola il lobby ayebi mutaboma papa na bango bango pe ba porter plainte pour mukuna à servir bango na témoin oculaire pour ye ayebi mutaboma papa na bango et finalement Ibrahim abimi alobite batwana ya ebi bangote est-ce que ezali ko zala raison ya ko senga ADN to azali ko senga ADN pour ye moko azali na doute que Hippolyte Kanamba le Joseph Kabila azala kama na papa na bango mikolo bali kam moko boye pour na ko répondre na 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 inquiétude na yo ezali que l'air président de la République a Koufi to le banano l'air ya vu pouvoir ngana kogombe la binote bana oyo tozalaki komona ke bazali bana oyo ya ye ezalaki moi je me rappelle même na aéroport une fois na simbaka passeport ya ya oyo bozobenga Jeannette Kabila autaki na voyage moko alors comme nga bisposaki na vaye kosala na bato ya ya direction ya opération ya ya comité de sécurité d'état passeport wana ya ye na zwaki ya Jeannette Kabila kombo oyo nga na mona kale na fungu di passeport ezali Ursula Kiongo likambo na zo loba eza na motema na tielo boko na nga la motema et puis ye pe soki Jeannette Kabila olanda yango be batu bakoba na mona passeport na kombo ya Ursula Kiongo donc na koyi pe ko comprendre ke na ye wana bazobibisa bazotia bakombo ya ya lokuta na ndenge ya kovoyage omoni kaka bala ya mokonzi. Mm-hmm. Bon, c'est tout à fait normal que ba o wana nde tozala ki komona kaka Kabila azwa ki ba avec ko monde sa ba ngobi so toujours mona ko ba na yi. Mais le problème est que ye pe awa avant aya na ba o wana ya ki ba na Congo azali pe na bana msusu. Ba o zo benga ba Emmanuel wana ba ba nani oya kufaki ya mwasi aimé d'ailleurs aimé na libala aimé suki botali na ba image boko mona mutu oyo azwaki mbongo ya libala ya aimé ezali le procureur ou le procureur général de la République azapi siko je pense na Sénat Luongwe Luongwe wana oyo kibinda kabinda koi nde azali azali mutu akabalo bazali ba papa oyo bazali ba très proche ya Mose papa wana na époque ya ya président ya Mobutu amona ki passe bien avec la ki relégué na Kalemi et leur Mose a commis na azui pouvoir et sika avec na sous botu ni bato avana na Kalemi ba ebi maître Luongwe puisque leur wana ba relégué ki a kuma ki kosala kama makamba mike mike alors Luongwe a kuma ki sikoyo procureur général de la République botala nanu confiance ya ndengo wana président azalaki na ye le rakomi président de la République azuye aye na atie mbala mo na poste ya munene donc oyo wana nde azwaki libala ya aimé oyo aboma makina kisasa wana donc bana wana bazali ba imposteur te baza batu oyo bazalaki réellement na famille ya président de la République mais le vérité pe monsieur Cesare on aura ko loba ezali ke entre bana wana baye bana kite na Joseph Kabila na ba Jeannette wana na ba na puis ba Joseph Kabila bazali trop attaché na groupe ba Selemani bazali kwa ba cousin na bango Selemani ba Cécile wana nde bazali ki bato bazali ki côté na lokola ba Joseph
na ba o misu ya bana ya mike nga na zumi rappeler pe susu mbala moko bana moko ya mike ya muze bazaki ba jeune bayaka tuzana général Joseph na aéroport général Joseph atikala a kota kutita ko pesa bana wana mbotete na yibi saka una lo ba ke bana ba famille wana ba yeba na te et le président za na pouvoir wana nde asalaka ke mulongo. Je crois son nom c'était Freddy ou un ancien footballeur comme ça à Komaki rolo na nyazo jouer pour Mugalo a joué avec Kabila mutazala wana ile mulongo et c'est mulongo qui s'occupait de tous les enfants et à président de la République azalaki na bana ebele ezali kambolo kutate azalaki pe na bale ki na ye wana ya famille le d'ailleurs le ki na ye moko fifi o ya suka mobali na enda azalaki sous-directeur ya DGM donc DGA tout le monde après bah yambu ya wana banani ye kande azalaka wana les noms viendra après donc bah wana les bazaba ngonyo soir bazu sala na voir fa famille ya président bazali wana bazaki wana le président Koufi. Le président Akufi. Allô? Toujours au Kayo. Le président de la République Akufi. Nde et a dit qu'on permettre que Kabila, si le Joseph Kabila, a comme à la mort de Konaye Mouke. Na Matanga, Basalara Nini, Basalara Batiaka, Bangonio sous famille, na hôtel Lokapi, côté ya Mbiza, Mbiza, Pembeni, ya Palais de Marbe Kuna. Basalaki, Bangonio sous hôtel Lokapi. Mais incident moko esalamaka na hotel Okapi wana où ezalaka vraiment incident moko ya mabe ya ndenge nini baye koloba ke non on a tenté ya ko empoisonner batu na matin na place wana et que empoisonnement wana il y avait risque que Joseph Kabila dengue pas ayi ko leka place wana akoya ipe ko zala empoisonner nde mabenga na ka famille ya Musenyo sotu bangonyo sotu bautaka ba manono bautaka ba village kuna ba bengana ka bango lokola ba nyamba ba kumi to kumi kola ba ona eko wana moi je me rappelle la moment wana et comment il n'a pas sur la mer comment ba ndeko ya président de la république ba bengani bango lokola ba simple citoyen boy sans que ça mon ba billet d'avion nde na intervention ya Lumbu Mukobo ou ya zaidi directeur des opérations ou auto kufa ya cela 2 ou 3 mois Lumbu ndalo ba kito ba ndakotia ba twana na ba avion militaire famille ya président ba comment okende ba onyo sur la avion militaire quand sur et seulement la partie à moment où on a contact des arabes suspects mais onyo sur les kalelonga la zone ba kezali bana wana ba yebanite ba yebana kate bazapi na bolingote ya ndenge ke lelo papa sur yo azo boti bana bana azo kolesika moko mais musée tellement oyabimi mais seule solution ezali lelo na ba ko ba go réclamer héritage ya papa na bango ezali DNA ezali lo comme souté je pense que ceux qui Joseph Kabila bazako buya basala ba diye ibe wana à l'époque wa yi président de la république na koyi ko comprendre ga buya mais pour le moment il faut retirer batu peuple population na kimia et vérité et yebana soki bazali bana na yebu bazana na yete so bazana na ye bazana droit ya biloko tata na bango atika bazana droit ya biloko ya yana bango te mais ya biloko ya yana bango wala pe tola nini DNA peut-être ya makila et ko la kisake Joseph azali mwana ya ya muzete lokola ndenga zobo est là donc on suspecte azamo na été mais azamo na oyo ya ndinga andima ki ala kisangi na bat souri adopta ki est souka sala ki ba document c'est à eux de le prouver moi je ne pense pas que problème est l'équipe oyo et cela mis le lot moni ba seno ya koluka ba intimider Ibrahim wana Joseph Kabila aye biye bakanga akanga mambala ebele moi je me rappelle la 2002 une fois ma mobul mo sala na aéroport ayaki ndenge bazakolo bawaza soda azara soda te azaki ndenge kolata bilamba ya basoda ndenge pe arme yango ezaki ya bato ebele balata bilamba ya basoda na kisasa ye mpe akomangi mona alati pantala je me rappelle azara na habitude ya kolata mona alati na se teni militaire alati ketch na triko ya pembe ube na triko ya noir donc na jamais été dans l'armée natikala komona ete na poste moko bo atikala kosala mais bazalaki kaka comme bazali toujours entouré na basoda mona l'équipe mona président azali tout mobulu Ibrahim wana c'est vrai azali mobulu et que président par plusieurs fois après sa ordre bon kangaye Joseph Kabila a bon kangaye na ibi na 2000 na 2002 avant na longwa to kangaka imbala moko wana to ki botika e pa ya e pa ya lumbu ye mo so botuni ya wabisa bino akanga mambala ebele nda na kadre ya mobulu ga yo mona sali mobulu bisika moko da kenengo mela masanga sali mobulu bona ba pesa ba ode ya kangaye
Voilà ce que moi je peux dire, papa. Toko zo mulaite parce que toko zonga na yo awa le dimanche moi to garder au mulaie zalite toko zonga na peut-être le dimanche et pas toko kota vraiment na détail mais ye bisa biso moi moke et loko nini okoyi ko le bana bato bazeli ko landa pour na tina ende ko edika peine kaka na moi mukuse ezal loko l'introduction ya masolo toko solo le dimanche. Naibite, qu'est-ce qui se passe dans le biboye? Togo garde moulaï mengite, libosoto tikayo kende, okoki koye bisabiso mwa mouki. Nengo witi kolobane introduction, ozala ki pembeni an deko idi kapen, deko idi kapen azali moko ya bato yo, bazali bakuse pe azali ko passe temps et belé na prison, peut-être kole kakoto Nelson Mandela. Et loko nino koye koye bisabiso ezali loko la vangou ya masolo toko solo la dimanche sur deko idi kapen. Colonel Edi Kapen, ngala koloba boye. Premièrement, naza na moi, na kobi na odi CCT, yemo colonel Edi Kapen, na ebite soki image ya koyokango, mana ni ba audio nango ya koyokango. Soki botali totali bato nyonso tout. Basala ki témoignage ya mabe contre colonel Edi Kapen. Bakoufi ebele bato yo oyo même biso na tribunal bazoka bango baye ko lokola ba témoin bazokufa ngai to sola li solo wana ekoya pour lo bala na otia na ba kombo nyoso tout mais eloko na lingina na meka koloba ezabo epona colonel Edi Kapen c'est vrai le colonel Edi Kapen azala ki karunda mama oyo aboti président de la République Laurent Désiré Kabila Azape Lunda. Donc l'air Ibrahim Azakoloba Edi Kapen Azali parenté Azakola Noko ya président. Moi je n'avoue douter na ngote. N'avoue douter na ngote que Azali Noko naye puisque Azali il peut mutu oyo Azali qui un peu trop proche vraiment la président Makasi. Mais le problème Azali n'a pas ya musé Laurent Désiré Kabila Azali qui musé Azali qui mutu oyo I ozana e malamu me soki mbeba e salami a cheo maboko. Kone le di kapende, je crois par deux ou trois fois, a kangama ki kakandenge totali wana. Et je crois que, soki mémoire nangeza malamu, batan oyo e utere ko sala ke non, président e wukufana 2001 wana, kone le di kapende a zagi na boloko, je crois par deux ou trois mois avant. A utagi neko zongi la musala, nan lenge pa e wukukana li kambali waya président. Donc, on a dit que il n'y avait rien qui pouvait prouver que au moins on pouvait le poursuivre dans le Bakeno, comme Azalagi éduquant le président de la République, il n'a pas pu sécuriser son chef, le chef Naïba Ekobomaye, d'accord. Mais pour le Bakeno a participé à l'IWA, il n'y a pas de preuves. Preuve Azalagi est à mon côté. Bon, Azali est à mon côté, Baza est belé, innocent, et puis malheureusement, Mingi va profiter. Mingi makufi na prison wana suri na tangi colonel Motindo. Akufi colonel Kunda, Ndalagu. Akufi Patrick Ilai, le jeune soldat ou avec la garde de corps ya président. Akufi, donc, batu bazo kufa wana na likambo ou peut-être a ebite. Moko msu avali wana na kati ya prison komo na ye Baizire Shombo. Azara ilongi lola japonais bo sobo moni na ba image ya muze pe empereur de muze ayaka. Mm-hmm. Ba Izire Shombo akangama kakutu avant président akufa. Me ti lelo ya kangama maka omosus me ti lelo yo azana boloko wana. Mm-hmm. Nga na ebite li kamboyo exa baza lola la prisonnier ya régime oube ya pouvoir moko ya ye moko ya Joseph Kabila. Me loko ya yazosu na pouvoir te moi je pense que la magistrat il faut courage zala. Faut courage ça la keba meka oluka oyeba mutuni na sala ke loko nini puisque bazaba innocent o bafani na bolo et puis eso sala passe mingi
et puis même l'entourage ya Mouzé, ya Nani, ya ye, Joseph Kabila, Papo, ya Kalona, ba yebi ke, ba inonsa baza mingi kuna. Mais malheureusement, tout va y namboka mouto zomona, dengi pe bavoku fa moko moko wana. Donc, peut-être au moment où porter, ma kambo nyon sto moye, et pas la chose à peine, les ako banga papa. Mais matanga ya wa, ou le banazo le baboué, na yebi, ils en a famille, n'a pas comme soit la contre ngai. Ils ont ni le coup quand ma camo est négé ni boy na boy mais bisombo quand ils sont tout au coming gaga na kubanga wana et c'est vrai par contre vous êtes capable tellement pour la bango vie ça pour signifier sur le mon côté par contre quand on a la tana ngaya wa balo babo voilà quoi le babo na boy mon a pour rien bah il m'a promis on a beaucoup mais ni quand ma robot ma ouais beaucoup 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 mati est-ce que aussi ça va te renoncer aussi ça te aussi ça te Ibrahim Kabila le bas qui on a mis que non à kenda qui na boulou un jour, ma journaliste, c'est moi qui filme, c'est la boulot, on a des années. Je vais voir la boulot, boulot. Mais ceux qui ont tiré la boulot, ont tiré la boulot, ont tiré la boulot, ils ont tiré la boulot. Mais bon, malheureusement, toujours continuer à faire un peu, le président de la République a eu le pouvoir, ça fait une année, il y a eu le pouvoir, il y a eu la déception, ma casse. On dirait, mon coulou, que j'en ai, ma cambe, et bon, il y a eu le mais tout à l'heure, on a mis le cap. Mais si on continue à continuer, bon, je vous dis, tu as vraiment la carte à Boumbu. Boumbu, je continue ma carte. Voilà. Au Boumbu, tu as Boumbu, tu as continué à Boumbu. Pour Boumbu, tu as déjà un pays sous occupation. Mon commandant, c'est un réel bonheur à Kokamatayo. Batu bazali ko sinalenga awa tikaye tikaya loba. Bandeko to yambiye na émission ezala ki ayete ye to Kokamatayo dimanche. Boko kakozala moi moke na moi indulgence to kende pe Kokamata. Ndeko rabiso mususu oyo pe ayibi makambo a Congo. Oyo ye moko pe aviva yango. Oyo ye moko pe ba mokanga. Pardon de ko moi makele ezali ko ite pe na yo. Oyo ye moko pe ba mokanga. Et ndeko na biso commandant Okoto na minute bozola na biso na YouTube comme na Facebook boko ma ba question na bino bo benga ngai oya ba kozwa chance ko benga ba ko ko benga mais c'est difficile parce que na ko yamba téléphone ba tbaliki bili mais toza le numéro de téléphone tozo senga na maman Marie Livy ou bien maman Rose Mukaji mon patché la biso numéro de téléphone na YouTube comme na Facebook bandeko ba komela biso mituna. Parce que dimanche, c'est que vous allez vraiment, moi, de tout côté, dans mon dîner, de tout boy, ma m'a mon encore. Continuer à banga à nini. Corona, eza ko boma biso. Ba épidémie, qui est le boma biso. Occupation, en gros, moko bomi biso 12 millions. Ba toi, ba koufa, ba lobe, le côté, misou, ba koufa, ba baba. Fos komi na maluke zaka kawana bande kona biso bana na biso ba papa na biso ba kunda mawana azu chance akolobate na biso ba totoza voma na bomoi to kufana makam nyoso na mutema potozo banga akuboma biso mu bango ndenge nini ba kubanda kubanga muko mususu ba oyo ba boma kabiso na babanda pe kubanga ke nomba kongole balamuki soki to continue ba boma pe biso kasi feza rendre a César ce qui est à César non. Donc, si on a le bavoma, on va venir à la carte à la porte, on a liberté d'expression, on a dit, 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 le vrai criminel n'est forcément pas kaka moto a dit, on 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 a contribution na yango wana ozali ko contribuer na ba assassinat na ba maître na ba séquestration na ba viol pour ozali ko protéger moto yo ozali ko boma donc tu es plus dangereux que la personne qui tue parce que ceux qui ka moto wana azo boma a ba pembeniser les gens vont respirer ndeko Félix et na ozali awalelo et choqué binoté ya komona que ceux qui ndenge na jubilili awa ezali penza ndeko Ibrahim bamotiki na ordre ya ndeko Félix ata zali président ata isalami selon l'état de droit te ke pe président bi botika e ezifeza la bon mukuna pe abima
Mukuna pe abima a continué lutte naye parce que bato ba bomi biso bato ba sijetir biso bato bazo bangi sa président bato ba bomi si 18 personnes na présidence bato yo bazo bomi sa peuple bato yo ba rendre le congolais le moins possible ezali la kabili ezali na ngoli kamakoli ya monoko te pe tozo kosate mon biso to le basu te vraiment non il est temps to banda koloba. Il est temps au Bandakolo. Désastre, monsieur Sezo Salama. 30 000 personnes. Mboka oye déjà moussa les alités. 30 000 personnes bâti baron à chômage dans des cojantini mbaka. Ateki wendi, zando mouné la teki amo. Ce qui pas ba Libanais, na ba Nigérien. Bandeko. Pour basa la centre commercial. Est-ce que bato babando ki na centre commercial ou na pou vina bangwe bonga vraiment? C'est vrai, centre commercial est confondu à la misala. Mais il y a un peu de côté Kakuna. 30 000 mamans wana avant le marché central. Mais bon, il fallait bon créer un marché central à Moussou Souté. Attends, à Kinkole. Ba maman a comme ba chômeur. Il y a un peu de bouki, ba dépôt. Ba yibi déjà, il y a maman wana ce qu'on a wapi. 30 000 personnes. Mais vous m'avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez une décision. Et vous vous en foutez complètement à la vie à Moussou Souté. Oh là là. Bande de Kobolim, c'est vraiment, c'est ça. Le modèle est toujours Yambo Kanabiso. Mon commandant, Lilo Banao Yasu, Kanabao Balandio, Lelope promesse, Nini, Ozali Kope Sabango, pour na samedi, pour Bazali, Pendana Mitoune Bele, Bazali Kole Lababi. Dimanche, Bango Nyon Sobakoze. Moi, Lilo Banao Yasu, Kanabao Balandio, na pourquoi Lilo. Allô? Nous devons comprendre que, vous savez, ils n'ont pas si qu'on vivre dans le Kouta. Mboka, moi, je suis dans le pays où je suis dans la France, où je suis dans le président Zalina Mwana, où je suis dans le Makanango, attaque et qu'on lit ça. Mais où le Kouta est venu dans le Congo, ça fait très mal. Ça fait très mal, je ne sais pas. Le président de la République, Joseph Kabila, a raison, la vérité ne peut pas éclater au grand jour. Il y a une photo de mon président à Télémina, ma tante, la famille, il y a Musée Ariel. Mais effectivement, il y a un exemple. Moi, je me dis que le président Ayebi famille, Joseph Kalaiba y famille na yon sotite. Puisque n'avait qu'un officier mon devait s'en aller dans l'auditorat militaire, Azala qui vraiment parenté ya Mama Sifa. Mais je ne comprenais pas que cet officier-là, qui n'ont qu'on aille dans Joseph Kabila, on ne sentait pas tellement ça. Au moins, il y a un peu de temps, il y a maman aïe, il y a un peu de maman aïe, aéroport. Vous allez dire que non, c'est ma maman. On d'une manière directe pour sentir moi relation avec Zali. Mais on est mis, il n'y a pas de monde. Je ne sais pas si les amours à Batiti, mon coboye, mais le Kouta est déjà mis. Il faut vraiment, tout comme quand même, croyez la vérité, puisque un pays se construit dans la vérité. Moi, je suis allé à l'Ekinelo, je vais confirmer en gros que Aza, moi, je suis allé à l'Ekinelo, quand je suis allé à ça fait 18 ans de la longue na Congo. Mais, bateau, bazana qui chasse wana, to yebi mwana wana, que comme mwana ya président de la République. Azani pe na avantage, ya na GSSP na biso ya kalawana, bazani pe ko sécuriser yé tout ça. Le koubi maga ale lo kolba kaza mwana yete ou beni ni bwena. Merci. Pour na maka mosusu, to meka ra ko discuter, ko meka ko solo la, pour na ko loba, ndambo yonga na yebi. Et puis, tout le monde bien occupé, mon président, on a travaillé au salon à Outaï Koufa. Derrière moi, toujours, quand la circonstance, mon co flou. Et puis, il va payer mon côté et belé dans ce moment-là. On a tiré une photo, mon père, on a eu papa au Tchèque. Si on a une photo, on a eu le vaïk qui n'a pas la lamba. Bateau, si on a couffé la carte à photo, ils ont fait ça dans la somme. Nombre à bateau batiba kei. Et puis, ce qui peut retaler le nombre à bas officiers, à bas valeurs, au bas au koufa, ça devient suspect. Bateau koufa, il y a belé boité, et surtout les meilleurs, bas au kende boué na bon.
nous ne savons pas là où nous allons. Merci. Voilà ce que je peux dire en conclusion. Ben, tout à la week-end, ceux qui m'accompagnent, ils allaient à Rousseau là, là où ils sont disponibles. Merci beaucoup. Merci Mingi, c'est un réel bonheur à Kokamatan de Konabi, ce pays aux Ali Kimia et Koka Kozala. Nzambe Oyo Nimelaka, Nzambe Oyo Koyakana et Akoka Kobatela Yopo dimanche. Et Zanimo Sekate Tokutana Nabande Kuilongo. C'est un réel bonheur à Kozoyo, na Éveil Patriotique. Et Zali Angaïte, et Zali Abiso. Éveil Patriotique existe à Kapo Bino Bozali. Merci Mingi. Ingeta. Chers compatriotes, mesdames, messieurs, Banasumi et Kolokongo, Tokokende, Mbangu, Kokamata, Capitaine Nonda Oyu, Tokoyamba Awa, Azali Moko Yamapinga, Mwanasumi et Kolokongo, Oya Lapandaye, Akowaponekolo. Ayebi Ebele, Asali Ebele, Abundi Ebele, a risqué jeunesse na imobi malakatia armée. Pourquoi les loto décidé Tokamata Batou Bazala qui n'a service? Parce que ce qui te talie pas et te outite, ce qui te ébie pas et te télémite, te koyebe pas et te zokendete. Mboka nyonso na kata mokili, et vandaka, likolo, yaba institution, et ba institution support nango, socle nango, to armature ezali ko sala esquelette nango ezali armé. C'est ainsi que tango l'occupation est yaki, sous forme et libération, Hippolyte Kanambe tango akamati pouvoir na sima ya Mosée oyo ba mobomaki na ordre ya Madeleine Albright ba mobengisaki awa na États-Unis na Bush le fils ayambaye ayamba pe kunda batware na maloba oyo bima na monoko ya Bush alobi po bo vandi sa pouvoir na bino il faut au moins 45 000 têtes na kata armée. 45 000 têtes, il y a des extrémistes et rendez tout. 45 000 têtes, il y a des extrémistes et rendez tout. Mon capitaine Zalan, à moi, patience, Nassil, ça concerne l'introduction. Alors, colonne vertébrale, il y a Mboka, et comment qui fragile Tangou? L'occupant aye koko tsanakata mboka na biso, je vais dire la communauté internationale dirigée par les clans Clinton baye koko tsanakata mboka na biso ba créer AFDL et AFDL na tour nango boti RCD RCD Goma CNDP PPRD ADF Nalu et j'en passe. Il fallait ba fragiliser et loko ba bengi colonne vertébrale ya mboka na oyo armée le maréchal Atikaka. Ba commando bazalaka formé ba ibandenge ya ko récupérer bango et différentes fractions rebelles oyé se créa ki yango ebota bato bazali lelo na kata parlement na kata sénat na biso ba uta na ba fraction rebelle wana oyo ti lelo ezali dirigé par Azarès Rouberoa mais bana mboka oyo batikala na kata armée moko moko mingi na bango bazalaki réduit na silence ba yeba kinini ba sala kinini nini. Ndenge to bengi ndeko awa to yebi ke azalaka pembeni ya ndeko Mamadou Ndala oyo approuva amour na ye pe bravo na ye héroïque ya kobundela mboka na biso. Ye azali lelo yo wapi to yebi te to kamati ye kaka na nzela na biluka luka na biso ameka koyebisa biso na mutuna moko kaka na experience oyo bango basali na kati ya mapinga.
na oyo ba moni oyo biso to yebite. Est-ce que to koki ko espérer que mboka na biso na niveau occupation comme il est là to koki ko repé ko récupérer yango en faisant confiance na mapinga. Voilà le côté solo na yi. To kokende ko kamata yi a se présenter nanu to yeba ye azali nani. Et toko kenaye na mwa mituna mi bale misato. Me toko yoka ye mingi pleto ke toko tuna ye mituna. Kaka nenge to yutiko sara nandeko. E tozali nano na mwa tan e bele biso na ye. Plus ou moins une heure du temps. To yoka ye. N'hésitez pas ya koko melanga mituna na WhatsApp nangaye. Numéro ya WhatsApp mama Marie Livia cheki yango. Wana pe mama Rose na nandeko ya YouTube. Boko mabobe ngate. Boko maka mituna. Et je sais pas avec permission n'aïe ce qu'à vous permettre mais surtout soit à une ou deux personnes bah qu'au cas où tout n'aïe mais tout na live donc ça là yango mon capitaine le sac au pain n'aïe. Merci beaucoup de Kojo oui Mzambe et Apam Bolayo et Belé et na les connus sur le basali Kosumayo na misala ou on a commis car au libérer mon cannabis on a quatre na captivité. Nako se présenté ngai na bengami na kombo ya Moïse Banza. Nazali capitaine, naza marié, père de 9 enfants. Nazalaki nandeko Mamadou Ndala Mustafa mukolo oyo atika kibiso na mokili. Nako senga na yo soko ko permettre ngai na respect par respect ya mémoire ya ba collègues ba compagnon d'armes na bande konyoso oyo batika kibiso pona ko meka ko libérer mboka oyo to observer ne fiske que une seule minute de silence ezali accordé bande koto ko observer une minute de silence en mémoire ya ba oyo ba général Bauma ba général Mbunza Mabe pe de konabiso Mamadou Ndala na ebele oyo batike biso na demande ya de konabiso capitaine moi une minute de silence bota la montre na bino. Merci. Une minute. Et pas nanga. N'évitez pas nabino. Une minute. Merci Mingi, mon capitaine. Tozongi Painayo. Koloba. Oui. Ok. N'évitez pas interférence. Pe abatan. Ba interférence. Pe abat réseau. Alors, ceux qui ont eu qui na ozo kangaite ou me la kosa langaisin pour que n'aille pas.
biso tozo yo kayo 5 sur 5 ngai nde kozana mwa problème akoyo kanga mena ko sala kayo kanga bien tozo yo kayo 5 sur 5 nalinga ki naloba boye kolanda na mutuna oyo otuna kingai so kimboka na biso Congo tokoki kolongola yango na kati ya captivité so ki tokoki ko libérer yango tozongisa yango na état de droit. Nako répondre yo oui. Soki na lobi oui, okotuna ngai comment. Alors, je m'explique. Tozonga muke na sima. Totala wapi to uti, wapi to komi, et puis pai wapi to zako kende. En passant, je salue vraiment avec beaucoup de respect Ndeko Ibrahim Kabila. Personnellement, na yebie aza mwana ya Mzee Kabila. Na yebie na parcours nanga ya musala ya soda. Tozalaki na mokonzi ya mboka na ba parcours nanga itangu toko solola prochainement peut-être. À ce qui concerne ngai moko na parcours nangai na ko expliquer na ba 2010 na mona epe tozalaka na lisusu na ba Kasumbalesa et puis ndeko wana na Lubumbashi wi ya kota ba boloko mbala ebele ya kangama ebele na yebie vraiment coup de chapeau courage alembate tozana e ensemble et puis toko continuer ko soutenir toujours et tant que ndeko na biso congolais. Et puis sans oublier pe ndeko nangai mamba na coup de chapeau pe po na ye nzambe azobatela biso po tozo vivre na captivité pendant des années et tokomi batu moko boye oyo baza kopanga ko s'exprimer soko s'exprimer lo baki koluka ba boma yo also ki pe tokobanga liwa bakobomona silence alors au mieux vaut mutolo ba taso ki bakoboma yo ba boma kasi sala lo kote po baye bakufi toleki bango na eloko te soki biso tozali na bomo lelo yaza po nzambe aza kopesa biso na nopema alors par conséquent pema nzambe aza kopesa biso esengeli to utiliser yango pe pona kosunga bandeko mosusu et puis pona kocontribuer par na biso pona komeka kolibere mboka na biso na koloba boye par rapport na mutuna na yo tozo na mwa sima muke République démocratique du Congo ngai na koki kolobela par rapport na ngai po tozali ebele mutu na mutu ayebi masolo ya Congo na ndenge na ye na place oyo ekutaki ye na période azalaki na esika songolo pakala Congo ezali pays munene pays continent na ba province ebele alors nga na ngina lobela oyo concerne ngai par rapport na parcours na ngai na musala ya soda oyo nga na vivre na kotemoigner na koloba yango tozalaki na ane 1997 Congo ekomaki libéré na AFDL après biso nyonso toyebi bandeko oyo basungaki Mzee mpona kolibere mboka na biso ya Congo bauti na bibele te otre toyambaki bandeko ya kouta na mboka ya Tanzanie toyambaki bandeko bautaki na mboka ya Rwanda toyambaki bandeko kouta na mboka ya Burundi toyambaki bandeko kouta na mboka ya Uganda toyambaki bandeko kouta na mboka ya Zimbabwe toyambaki bandeko ebele ebele ya kouta na Angola ya kouta na Sudan ba mboka ebele alors si ma mémoire est bonne na 98 tango yo papa na biso Mzee Kabila ayaki ko comprendre que no bandeko oyo bayaki ko accompagner ekomaki ngonga oyo esengelaki bazonga na bamboka na bango pour que totonga mboka na biso ya sika parmi batu o ba akompanya ki biso pona ko libere mboka bandeko na biso ya Rwanda bazalaki beaucoup plus attaché na Congo bazalaki
qui n'a pas ça aux ongati. Les résultats, pour y aller, mon sonnyoso, après annonce y a mousé, y a koloba keno, bandeko oyo to remercier, bangoko na, ndenge ba sungati biso pona ko libérer mboka, mais comme ingonga biso ko reconstruire mboka na biso, bazonga na mboka na bango pa iba utaki, na pesi bango 48 heures. Toyebi oyaki sima. Oyelandaki sima ezalaki naissance ya RCD, elandaki ba MLC, elandi ba CNDP, ba RCD KML, ba RCD N ya Roger Lumbala, elandi ba Maimai, ba Maimai bazali ba groupe skill ebele, ba tendance ebele na ba kombo ya ba titulaire ebele. Elanda ki ba M23, elanda ki ba milice, eyaki makambo ebele ebele. Soki tolobi, tolobela, ba evenement nyonso oyo biso to vivre na kati ya Congo depuis 1997 ti lelo na 2020, na banzi ke tan eko permettre biso te poto detaye nyonso. Me, soki nzamba pesi biso pema, apesi biso tan, avec le temps par rapport na programme na yo ndenge oza ko pesa biso opportunité oyo to solola pour que to meka ko éveiller mémoire na biso ba congolais to kolobela yango na mikolo koya. Bref, pona kozonga na sujet na biso ya lelo, ndenge nini to koki kolongwa na kati na captivité, na lingi na pesa opinion na ngai. Opinion na ngai na kopesa yango en rapport avec oyo makambo biso to vivre yango na kati ya mboka na biso ya Congo. To vivre nini na mboka ya Congo? To vivre na mboka ya Congo infiltration oyo e occasionné affaiblissement ya armée na biso ya Congo. Dans l'entretemps, infiltration wana oyo affaibli armée na biso ya Congo et augmenter souffrance na misère ya peuple congolais. Mm-hmm. Infiltration to vivre yango na lolenge ni. Nazongi sabiso mwa sima muke. Tango Mzee Kabila azwaki pouvoir pe a son âme. Papa oya salaki biso to ndima to kota musala soda ba volontaire. Babomiye na 2001 na banane point d'interrogation moyenne lo babanane ezalite. Je pense que avec le temps batunyo so bakuluka koye ba mutu na wana na ngai na yo biso nstota na biso to ye babanane basala ki yango, mais un jour to koye ba yango kaka, mais cela n'empêche to lobela oye sale maki na mboka na biso ya Congo. To remarkaki après liwa ya muze, baponaki Joseph Kabila, baloba a succédé muze etant que mwana na ye biologique. Ba ekartaki ba mususu nyonso wana, yende baponaki. Dans l'entretemps, to yebaki famille bazalaki ebele, na ba palais de marbre, tant que tozalaki na ba Kinshasa, to bande komona ba Selemani, ba Cécile, to bande komona bango bazalaki mwa ebele ebele. Mais ba préféré ki muze na ba to ba ponaki Joseph Kabila toyebi bango na mikole kolanda to kotanga ba kombo na bango bango pe ba miyebi bisika ba vande na kati ya Kinshasa ba yebi ba msuba si ba kufa ba msuba zali viva. Akoma ki président de la République après liwa ya muze alobi no ye azali momemi maki alingiasa la réconciliation nationale pour batu bakufi ebele et pesa kimia na mboka population ba sepeli mutu alingiasa lisabiso poto kufa lisusu te mitumbesi na mboka yende mutu malamu. Or en réalité objectif na bango ezalaki ya kopesa kimia te na peuple congolais. Objectif na bango ezalaki ya balkanisation ya Congo. Ba kotifi yango na ba méthode na ba stratégie o ba bengaka bango moko na langage na biso militaire to bengaka yango ba stratagème. Balobi nini to rassembler batu nyonso
to sangisa bango batika rebelion baya pour que to koma mutu moko to kende liboso to tala ndenge to construire to reconstruire mboka na biso et pesa ki occasion ya ba Rwanda kouta na Rwanda kokota na Congo ba Rwanda wana bayaki na Congo anesel kute parce que soki tozongi sima po eza evenement oyo peuple congolais baza sensé koyeba yango na 97 tangu muzea koma ki na Congo na 96 pe ko conquérir le 17 na 97 pour que to sala défilé marche nationale ko ba ke Congo se komi komi conquérir tozalaki na bande ko bauta ki na bamboka epai na epai yo ba accompagner ki pouvoir na biso ya Congo mais tangu esenga ki bazonga na bamboka na bango ba me content bazalaki ba me content ezalaki banani ezalaki ba bazalaki me content bazalaki na kosa ya kuzonga ki ki ekomaki epusaki muze a décider apesa bango délai ya 48 heures parce que bato nyonso bazongaki sauf bango na 48 heures apesaki bango bazonga na na mboka na bango eza secrété mutu nyonso ayebi elekaki na media président lobaki bandeko wana na remercier bango pona makambo oyo basungaki biso pona kolibere mboka mais na pesi bango 48 heures bazonge pa na bango je pense que oyo elandaki après 48 heures congolais nyonso zalaki na kati ya Congo ayebi yango po eza secrété après yango tomonaki naissance ya RCD biso baye tozalaki na ba Kinshasa balongoli biso na Kinshasa batindi biso na Walikale nazalaki moko ya baye bazalaki na kati ya 36e bataillon ezalaki dirige na un certain colonel Panzi azaki lelo na bomoi natikaki na Kinshasa tango bakangaka ngai na ba evenement ya defunt fe nga na kobenga ye general Mamadou Ndala Mustapha Hero par rapport na misala oyo asalaki mokolo oyo kopesa ngai ba question na répondre yo par rapport na vie na ye par rapport na ba effort oyo asalaki na ko répondre yo pona lelo lokola mutuna na ezali pona koyeba lolenge nini mboka na biso koki kozonga na état de droit nazokende tout droit na répondre nanu pona lelo wana na tiki yango entre parenthèse bandeko oyo ba infiltraki mboka na biso babandaki sikoyo koserebele parce que muze asengaki bango bazonga na mboka bipai bautaki biso ekutaki biso ngai moko nazalaki na Walikale na moma wana tozalaki na moto babengi Laurent Kunda je pense que ba peuple congolais bayaki koyeba ye mingi tango akomaki rebelle nde bato bayebaki ye mingi mais a l'époque tango azalaki rebelle te ngai na Laurent Kunda tozalaki batayo moko azalaki infirmier na biso tobande kobenga ye docteur makambo nazoloba lelo batemoin bazali toboyi tobanda kosite bakombo ya batu babanda koluka bango mais eza histoire vraie parce que bazali na Kinshasa bazali bamosusu bakufa bamosusu bazali mutu lokola Panzu azalaki komanda batayo ayebi Laurent Kunda azalaki docteur na ye na kati na batayo torasambla bango na kati ya terrain ya football oyo ezaka na Walikale bato bakoma na Walikale bayebi terrain ya football ezalaka barasambla bango bayebisi bango no bandeko koyoki ndenge president de république alobi bino ifo bozonga na mboka na bino epai boutaka po bozali ba Rwanda alors 48 heures bino se expire bino bozozonga te tosala na bino nini ifo bozonga et puis baliberaki bango bakende bakendeki baleki nzela ya Musenge po bakende kokoma na Goma Goma bazongo kikali na Walikale esalaki même pas na deux semaines après tuyoki keno
Nagoma, déclaration Salemi, ba Jean-Pierre Ondekane, ba Andy Koloba, non, Topingi Musée, Musée Aza Tribale, ba nyoso elekati mtutu ayebi, ba créé rébellion, ba bengi RCD. Tant ba créé rébellion, ba bengi RCD, biso ba etokutana ki tozalaki na walikale, tokoma ki fible, numéro 1, po biso tozalaki ko faire partir na mouvement na bango ba créé ki na Goma de. Bisouzala qui n'a pas maté. Allô, Deko, vous êtes là? Tozola ndayo 5 sur 5 o meka kozala mwa mbangu parce que tozali ko sale la temps o ko tapena na mwa ba detail po mituna pezali. D'accord. Ça va. To zonga ki babandi ko atake to bandi ko zonga basimati to e kokoma na bakisangani to komi ko swana to koma na aéroport ya Missi to robino e fo bu installer foni to swana musée to kae po za ki papa na biso to sola na ye bana na ngai bokoma ki kuna ndenge nini kutu ya kamwaki ndenge nini bina bokomi kuna to e biseme biso to e bitela bazwa ki biso to e ko to abi no bile fa ki bozo la kuna te. Ok, ça va, bozonga Lubumbashi, nazo tinda ranfor, ezo ya boe na boe, et puis, eleka ki nengwana, ce qui s'est passé, ce qui est vrai, RCD e bandai ko evoluwe, e okipe in etandi ya mboka, babandi ko avanse, ti bakoma ki na Kisangani, après, e kobota ba wamba di awamba, ba eko ya pe na ba Ugande, ba boti pe ba rebellion, e komi MLC, e boti ba groupe nyo soto sitaki, e degenere, degenere, degenere. Objectif eza moko, objectif eza la kini, et cela qui a infiltré Mboka Congo. Qu'a infiltré Mboka Congo par quel moyen? Dans le moyen où bateau bazali ko diriger Mboka soit disant ba autorité, soit disant hiérarchie militaire, ezali les mêmes personnes où bazali ko occasionner affaiblissement ya Mboka pour na ko détruire Mboka pour ba balkaniser Mboka. Souci na bango ezali ki moko ba kata eteni ya Congo. Basala yango république na bango ba bakisa na mupanzi mususu pour que epesa bango ba avantage ebele. Lelo yo tokomi ko vivre ba martyr, tokomi ko vivre ba victime, tokomi ko vivre na captivité na kati ya mboka na biso. Mais toza ko salir mémoire ya ba héros national, ya ba martyr de l'indépendance. Est-ce que okoki kozala possible un jour hymne national na biso ya Congo ba bongola yango na Lingala, na Swahili, na Chiluba, na balangu national nyonso po batu ba yoka hymne national wana elingi koloba nini parce que eloba maka na français batu nyonso bazana ba village ba yebaka français te ba comprena kate elingi koloba nini et puis tous les congolais bi hymne national te lelo yo boye pona koloba ke no mboka na biso to libere yango. Ce qui est possible, oui, est possible. Et qu'on a la possible dans l'olengeni. Et qu'on a la possible, ce qui biso moko tondimi ko se prendre en charge et tant que ba peuple congolais, tout le baké non, trop c'est trop. Trop c'est trop, tolingi lelo, biso ba congolais, mboka na biso, oyo ba koko ba tike la biso, oyo bato ebele ba se sacrifia po tozwa indépendance pour que biso to hérité mboka o babengi yango république démocratique verbale mais en réalité démocratie exacte bato nyonso bakomi ko vivre sous terreur. Ngai moko pour exemple après avoir ko assassiné o azalaki chef na ngai o azalaki compagnon camarade famille ndeko na Sibir ba torture ebele bakangaki ngai le 2 janvier plutôt 2014 ndeko mobali elombe Mamadou Ndala akoyaki le 18 janvier bakangi ngai na Kinshasa na passé na ba torture ebele moral soki na lobi na yo ndeko Joel avant que na et ça va détail ya ba makambo o ezali privé oyo ngai na vivra ki na akati ya mboka na biso Congo après liwa ya ndeko na ngai Mamadou Ndala pe ya son âme na kuku yokaka par exemple Luka Monsieur Lambert Mende tuna ye
na biro na ye tango ya mbaka ngai na presence ya Caleb, na presence ya ba genero, na ba colonel le mususo bazalaki alobaka na ngai ni tumela ngai mese vital kameri tango ya mbaka ngai na residence na ye na GB na oki lelo soki ama koma soki na gombe soki ndeni me a l'époque a revanda na GB na ndako na ye ayambanga na GB alobaka na ngai ni papa, tout ça qu'on vivre là va très très na kati ya mboka Congo. Et puis bah finir sur baedi que bah ça va très très. Mais elo koni nyo to sali pour que bah très très wana batika ko nyoko la biso. Lelo boye ça fait 6 ans. Depuis le 2 janvier 2014, ti lelo to komi na 2020 et sali 6 ans pour que ngana se prononcer na loba. Parce que trop c'est trop. Mon capitaine, trop, c'est trop. Mon capitaine, limi sana no mwa motuna moko rapidement à place Zolanda bi sotolingi to banda ko kenda mituna poto ke ni mwa mbangu po osote beta pebeli bande konako senga bino mwa indulgence to yiti ko za ba photo oyo nde ko na biso Ibrahim Kabila a yiti ko tindela biso lors ya libération na ye. Donc, il a vraiment été libéré et awa ezali place ba mokangaki le neler bazo libéré moi eto laksabino ba photo ngo bien ezalité donc azali penza libre mais na système ya keba keba akozala peut-être na biso lobi vendredi voilà salon dengue toyoki bango moko ba komi yango sur l'ordre ya président de la République Ndeko Félix moto asali yango Ndeko Félix, Ndeko Moko na pe Abima. Comme ça, bitumba la biso et continue. Mouta wabangi sa moninga azate. Mouta na moutou aole kanabar. Mon capitaine, to kenena na mwa mituna parce que olobi awa, olobi tozana ba infiltré mi ebele na kati ya Congo. Libo soto zonga na mapinga. Otangi kombo ya batu mi bale. Olobi na biso to kende kotuna bango. To kotuna bango te po, to kozwa petan kotuna bango te po bako linga kwa ko répondre te. Yo moto zali koloba zolo ba deva bande kona yo. Yebisa biso, yo moto solola na kamere, yo moto solola na ondekane. Pona yo, bangonde bazali ba infiltre, loko nino ba lebe, ba lobe la kona mwa mkose kokota na modindo ya masolo teto yeba. Ata iloko moko moko ba lobe la kayo, to ba sala kayo po, omo na ke balia kana enemi. Merci pour la moutoula na yo. Mutuna soki na lobi boye ezali na China. China nango ezali nini? Ezali koloba par exemple makambo basali ndeko na biso Ibrahim. Ngai na ngonga oyo bandeko wana bachaka ngai maboko. Sika na yebisa bino loko moko. Tangu tozalaki le 2 janvier tozolongwa na Beni tozokende na etat major na biso. Ezalaki situé en dehors ya ville ya Beni. Tozalaki ngai na mokonzi na ngai colonel na kobenga ye général parce que ba aventurier wana bakosaki ba yebisi ke non yo tokonomi au général le 5 janvier mais ba précipité koboma ye le 2 janvier. Tozalaki na nzela tozokende tozozonga na état major na biso après bonne année ba bengi biso no bozonga sima muke ba retarder biso na babo waneza ba detail to kote na kasima na ndeko na biso tangu ya kufaki ngai nazali mutu oyo nazalaki na ye na cortège tozalaki na deux jeep militaire jeep moko ezalaki yanga jeep moko ezalaki ya ye na jeep ya misato ezalaki ya ba journaliste ba française o ba utaki na poto ba yaki pona kosala interview na basi o bazali ba soldat bazalaki intéressé ya ko promouvoir mwasi pona kolakisa ete mwasi pe zali capable ya kosala misala o mibali basalaka tala par exemple na unité de réaction rapide ya ba commando mwasi basi ba se retrouver na kati pe bazali kosala misala lolenge moko na mibali parce que ba contact nyonso ba rencontre nyonso po kutana na mokonzi na nga wazalaki mamadunda la Mustafa ti doit passer par moi sans que kutana nga yo komona mokonzi na nga te tout le monde ba kutana na ye a majorité ba bande ko leka par nga
Alors, mon motif, c'est que je suis un allié pour que je partage le voyage dans le monde. Et c'est là que je suis. Tolingi to interroge basi o bazala kanayo paske mukolora tolaki na mwasi moko pe ya sonam kombo na ye mado akufa kama malerezma na aksi na ambiskado kanda kabiso na nzela na mavivi wana mado wana mamado ayisi wango lobi no nazana mwasi kaka moko te basi bazali ebele alo soki wazana mbeza ya kuinterviewe basi ifo bola ndangai na mimabino tine ta major nangai esika basi bazali komsa bozo basi nyeso basola bosola na bango. C'est comme ça que tout cela qui cortège potozonga na biso to kene na ta major. Yango na kati ya cortège tout cela qui 3D, 3 véhicules Land Cruiser. Ya ye liboso na kati kati ya ba journaliste ba mindele na chauffeur na bango, ya suka na sima yangai na bagarde de corps mibale. Ozo comprendre? Alors, nde bongo to tambolaka pe to koti na biscade o ba beta ki jip ya ye ya liboso. Ba beti ya biso ya sima ba omoni o elobaka batu mususu muto azelaka mutu kwa bomaye yenda yebaka ngani na kuboma mutu me muto atambula kana liberté ayebaka te mukoloni na kokufa ezalaki eloko yo biso to yebaki te to satandra ki na ngote bango batu ba organizaki eloko bango ba yebi me tango bakangaki ngai bakanginga na Kinshasa na ngongani. Après liwa ya mokonzi na ngai babenga kingai ngai nde na benga ki na te telefone na ngai ngai na bengi mutu personnel général Baumo na yeli se mon général tokoti na biscade ba beki mutu ka mokonzi e continue liboso nga na tika na lede na biscade na za kosala change de tir na bao ba beka ki biso mais jeep na ye e continue na 1 km et demi de ce que ndako telema na ye bakite e kotele na wapi mina ye kala e kimbeki a ye bisinga oke ça va abengi ba konzi ba dalaki na beni a organisé ba tuba ya renfort ba koma e ko sola nanga ay musa ye bisa biso attitude de prendre de tous na ye bisi bango botina avion to za corte ne mamu na goma o biso to vanda kana goma to ke la goma balobi na ngai non soto memi corps na ngoma ekopesa soulèvement il faut tomema corps na Kinshasa tokende kokunda ngo na Kinshasa po aza mutu munene tokole elevé na rang ya baero national omoni musala bosala keza musala munene eza okumérite ba elevé nabi ok pas de problème botinda avion kasi toya na Kinshasa batinda avion na mata na kati ya avion ngai Musa avec trois gardes du corps, na trois cadavres. Entre autres, corps ya chef nangai, na corps ya deux gardes du corps bazalaki na ye, tokoma na Kinshasa, banoiso na ngaliema, na koti si corps na morgue ya ngaliema, ngai nde na signa document corps koti na morgue ya ngaliema. Na vini na kati ya Kinshasa na tikali wana na zoe batena kende wapi. Na bandiko yoka, babandiko lukisa ngai, bato bandiko file ngai sima mukongo na moni ke nazana insécurité na bengi ndeko moko boye na boye kotanga kombo na ye papa sunga ngai na moni nazomona bato bazo file nga nazo comprendre te na ngi na kutana bakonzi na denoncer loko eza ndenge ni topesani rendez-vous tokutana na ndeko wana zalaki nani ndeko wana zalaki garde de corps ya général Tango Fort azale lwa koma colonel. Ndeko wana ebisinga boto kutana kitambo magazin. Ok. Eza na ba journaliste mibale ya RFI. Kombo na ye Lea ya mwasi ya mobali kombo na ye Medi. Bazalaki na Egypte. Tozalaka na bango na Goma. Bazalaki koyeba ndeko na biso Mamadou tango azalaki kosala ba exploit na ye. Bazalaki bato bandeko panza sango na ba media international. Babengi ngai ba ebisinga toyoki ndeko akufi mes condoléances. Tolingi toya na Kinshasa toya komona yo na ebisi bango naza na Kinshasa ba ye na Kinshasa bakutana na ngai ba propose ngai non to sala interview na yo yebisa biso nani abomaki ye eleki ndenge nini na ebisi bango te na wiko sala interview na minute yote naza na besoin na kutana bakonzi na ngai nano ba oriente ngai nini ekosala mpona yeba nini ezoleka bo akompanye ngai nakende kokutana mokonzi. Nzoka nde na kati ya procedure wana oyo nga na lobaki ba akompanye ngai nzoka nde rendez-vous na ezalaki rendez-vous te ezalaki nde piège oyo bazalaki basi ba platifie po baboma na ngai
kokoma na kitambo magazin mutu nazo benga eto kutana naye azo batama nazo mona ete tango eko bima tochie na kati ya mutu kambala moko batu mboko antenisi zili ba bima bazinga mutu kababeta masasi balinga ba bomabiso tobimaki donc na ngolu ya nzambi ba detail ebele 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 pour le moment je ne pense pas que ça utile mais ce qui est vrai boyo kaka na ba media elobamaka parce que tango bazwa kanga tango tokendaka na sota na mutu kezo tambola marche tolongwa kina kitambo magazin omoni place o lelo bakbana kin bayebi esika bureau ya Canal Plus ezali na magazin na kitambo wana na magazin soko zoli ngoma tande tuko kende kamo bureau kende ma campagne ezaka na gauche après Canal Plus ezaka na Western Union nde place automatela kana mutu kande place babimela kande place babeta kama sasi Mundela lobi non abisi na chauffeur na démarrer motuka token badiembela na kati ya mutu token na bango tokoma liboso ya ka mobile va tokoma na station ma campagne na fungola portière na sota parce que na kati ya mutu katolaki déjà na infiltré ya mutu alingaka bomangai ta una sote na kota na kati ya ka na pesa alert na rassembler ba tuna ibisi bango kinonga na za assistant ya mama Dundala mais na se retrouver que na kitambo ba tuna ngiba bomangai bato wana ikoza la ba criminel o ba bomaki mamadunde ba ngiba bo mapena ngai a to landa bango na bima na ba soda ngai mira mana ba soda na balabala ko to lukisa bango na tuni bango bo ka ki masase leja wate ba bito ka ki masase na bia zangai tang to bima na bango bato bo bande ko landa ngai tang ba moninga na ina ba soda en uniforme ba bande ko se disperser moko moko o azalaki mokonzi wa tele ema kio nga na benga ke epo to sala rande via norm no batona batala kina ngai ah na tu ni endeko batala kina yo yo sikondo ye bana bato menene ni yo wanga na kibango luka ke ibango te bona bo si c'est comme ça to ke na instance supérieure batali bironi ne zali pembe mia de mia plende za pembe to ke na de mia to komi na de mia pe na zali ki simple nya ngai ne zaki plenya ngai na koma na le plenya bisi bango ke ndo na lingina yeba bato babeta ki masasi nga na za anteni civil na za na munduki te balinga ba bomangai pourquoi neti na yena de miapi mutu moko te akangaka ngai ngai nde na kendaka na ba soldat ba akompanyanga na de miapi na koma na debe na sala 2 jours na samba kate na za kape na plenya te ba yebisinga na kende nga na boy ko bima na isi wangu ke don so na bimi libanda kuna ba kubumanga na kubima te nga za na besona mona kaka bato ba nga ba kubumanga za banani après deux jours ba kenda ko luka petit frère ya Mamadou ba ye na ye ba lobi no plenya na we zali oyo ba lobi ke yo oyibaki iPad na Congo ya fe Mamadou nga na bi o meza bilo kwa buzo ba o, na ndenge ni et puis e ko changer baye kumemanga na biro ya Mende tozala kingai Lambert Mende Kalev na general Kitenge ozala ki o de fait ka imba remplacer ki ndo la ki chef ya renseignement à l'époque na 2014 tozala ki na colonel Pierre ozala ki adjoint ya Kitenge chargé ce qui a makamuni papa makamuni ne o eleka ki kuna yango na yebisa kio bobe mande ko wana yenda elisabino ninyo bango balobaki Kalevi pe azalaki bobenga ye botuna ye akoyebisabino batipu wana apart ko terrorize batu eloko mus ezali te soko olobi boye tokoboma yo atokela mboka nini tokolukisa yo tokoboma yo kaka soki ezali bo ndeko na ngai ngai nazali famille biologique te ya fe général Mamadou Ndala pona kende ko se plaindre naza ko se plaindre te pona akize mutu na fungola dossier ya liwa ya général Mamadou Ndala mais nazali ko se plaindre en tant que congolais patriote ba priva jeunesse na ngai depuis 97 ti 2015 ti lelo oyo ekokaki na sala makamu susu na vie na ngai mais na intégré armée na kati armée jeunesse na ngai mobimba nyoso ya legisa mo na kati armée ba entraîner biso ko bomo ba entraîner biso ko bomo ba lobi tozo batela ekolo to ko bomo pona ko ko bomo munguna oyo alingi ya ko tracasser peuple na biso munguna walingi ko ya ko envahir mboka ya Congo
il faut tout mettre pour empêcher toute la sécurité, tout assurer sécurité na territoire national d'intégrité. Mais à la fin des comptes, tu es qu'on remarque que nous, bango moko bato et bazali censé qu'on protège le peuple, ne baza qu'on s'il s'agit de moko moko. Tu comme qu'on vive souterrain, le lieu sali 6 ans. Pour que na lobalelo, ça fait 6 ans à tika la kolobate. Mais na moni que trop, c'est trop. Je suis déjà mort. Ce qui n'a l'obité lelo. Siko, yebi sangaye, chef nango ya koufaki, nana leke nani. Atiki moi sinaye. Pe a son âme. Moi sinaye liboso mama bijou azalina bana. Moi sinaye mi balé, Joël, azana bana. Na kouta la kina ena lobombashi. Azana bana na kangiba foto na bana na moni bana na okima ya miso kitinga. Nga na zale lo vivant, na zomo na bana ngaye, na zomo na moi sinaye me ye. Ako se kwa te ako mona moi sinaye na bana. Mais akufeli nini? Akufeli mboka Congo. Eloko nesala ki po babomaye. Batuba yebite. Eloko sala ki babomaye, esala ki po, esala ki na posa ako libere mboka Congo. Parmi mutuna utuna kingai, ndeko na ngai, eske lelo, mkongo na biso, toki ko zongi sa yango na etana. Oui, esa possible. Mais esengeli sacrifice, papa, koto koma na etapu wana. So ki sacrifice esa te, toko koma na etapu wana te. Nga zo sola lelo, na yoka kinde konangai ya hotel koloba wana mamba kwe ya edika pen. Azolo ba, aloba ki yango tre bien. Lelo yoko maga kasoko lobibo e, bande konobami kubenga o. Papa, aloba ki bo pona kibago, memu ngai bande konangai, avant to sala emisyo pona benga o, nandi matoso. Bande konangai bazaki d'akorte, bazo usanga mende ko bakobo mayo, okobo misabi sonye, sikwa wanda ko trake emisyo. Nga isi wango ben, finalma. So ki babomi ngai sali lelo te, parce que oh babo makie azalaki leader mais babo mi atiki mwasi na bana soki tolobi to lobate siko tozo vivre lokola balashi si le peuple un peuple n'est pas prêt à se révolter pour réclamer son droit c'est pour peuple on est faut bandi mako vivre en souffrance soki tozo sala ba ozo sala ba émission oyo eza posa na besoin Congo na biso e récupérer état de droit na yango vrai ou faux absolument. Merci. Alors, ceux qui ont besoin de récupérer l'état des droits, ceux qui ont besoin de Congo na biso la libérer, si na émission ezalité ndeko, si na kosoa na bandeko congolais ezalité, mais ceux qui ont sola ezalité, ceux qui ont besoin Congo na biso ezonga na place na yango, bato ba récupérer quand même ba droit na bango ba vivre en paix na kati na mboka na biso ya Congo. Merci. Alors, ceux qui prient à payer ezali ba vie na biso. Nga na za pe pre, paske ndeko nango atika kingaye, oyo to jiranga na ye batu ba yebite, tukolobela kango na mikoleko ya. Eza na ba detaye bele na kopesa kana mikoleko ya. Soko kopesa kangaye opportunite ya kukota en profondeur na bozindo ya bitumba oye lekaki entre FRDC na M23, na kopesa kayo ba detaye, ya ba makambo nyoso oye lekaki na ba kombo fulani asala kiboye. Pour que ma Congolais ba koufa fulani asala kiboye pour que papa trop c'est trop. Merci. Trop c'est trop. Mon capitaine, merci mingi vraiment to côté pendant la carte masolo le cola minute comme ko sala biso défaut to ko zongela émission o yesika to kokota na ba détail vraiment parce que ba tu fuba yeba a magamba kolia monoko ezala kate nous sommes déjà des sacrifiés to tika ba famille et ceux qui biso yo to ko vanda nya ba kosili sa biso. Nandimite ke si ya un seul Congolais ou un seul Congolais na kati ya Rwanda a telemi lelo na kati ya Rwanda groupe moko ba Congolais comme ba umeli na Rwanda ba zui quartier moko ba lobia partie lelo quartier komi ya biso ba twana ba ko survivre ndeko alom a romutombo même pour 3 jours ba ko kate parce que ba Rwanda ba yebi lelo ba lingi pona mboka na bango. Ce qui groupe moko ya ba Congolais, même na Madagascar, lelo balobi, Artemisia, wita ipa na biso, ezana mboka na biso, a partir lelo biso tokangi, kimbanseke na bango, ya Madagascar,
et que tolingi biso ba congolais to, et comme appelle ma belle na biso bande ko 48 minutes ezé belé ba ko exterminer bango moins encore na bamboko to vendre na poto. Nous sommes le seul pays au monde où to yebi bato bazo boma biso bato ba boma kabiso ba litolia kana bango to vendre kana bango. Et je l'ai toujours dit ndeko Félix Azolanda biso ba conseiller na ye bazolanda biso Azare Suru Berwa le seul ministre en fonction oyo azali na groupe rebelle ba bengi ngumino oyo eza ko massacrer ko boma faire violer ba mama na biso tililo dans le monde entier ça n'existe nulle part un ministre en fonction azali chef rebelle et cette rébellion existe et continue à décimer les fils du pays au nom de l'alliance ou pas l'ennemi l'ami de mon ennemi c'est mon ennemi président Félix Azo sala que peuple congolais bayina bolimbi sinde ko bolimbi sinazo sala moi parenthèse Ezo sala ke bande kuba koka kuyinaye et lelo na landi discours ya ba mama moko na Kasai batombo ki pona arrestation ya prophète pardon évêque Mukuna ba mama wana bazo maudire président de la République parce que ba le billet azo préféré kutu que ba criminel génocidaire o ba boma biso na kamwe na sapu o ba kunda ba mama mibimba o bazo éventrer moi si azemi o bazo boma bana ba bébé bazo tumba bango basangisi bana ba bébé batumbi bango moto ces gens là étaient représentés par Hippolyte Kanambe et Gédéon Kiungu les deux sont en train de se déambuler na kata Congo gratuitement c'est le seul pays au monde oyo bazu binemi na bango ba sason ba Bouma Bango Lobby, Balobi c'est notre partenaire. C'est avec lui que nous allons diriger. Alors que si Kabila a dirigé le pays pour ramener le pays dans le gouffre, si Koyo Bako Mimabison à niveau nini, parce que nous sommes encore déjà plus bas que la terre elle-même. Moi, mon capitaine Nazali Namituna, toke Namituna mi balemi satou parce que tant Nabiso et Tikali exactement 15 minutes, photo Kabola Onganayo. Liwa ya Mamadunda la Tokolo Bela détail n'angole l'otoko tana modindote. Tant que vous allez travailler dans le commandement de la contre le M23, place où vous allez trouver une requête, et allez à quelques mètres ou pas à moins d'un kilomètre, il y a base Nabino. Et allez à moins d'un kilomètre, il y a base, il y a Monesco. Et cette partie de tronçon est contrôlée par l'armée, entre guillemets, disent, congolaise. Le système nabino ya renseignement. Ne pouvez-vous pas vraiment imaginer que s'attendre en embuscade wana et zala ki imprudence to bato o ba cometa ki ki mona bazala ki soit abata Monesco soit FRDC parce que cette partie là tronçon wana et zala ki contrôlé na Monesco na biso moko et salama ndenge nini sans kokota na ba détail na mon mukusi marobe pa ngai. Ok, na ko répondre et puis ndeko na ko yebisa eloko moko soki mutune ezali mutunyo soza la libre ko tuna mutuna et puis soki ko banda ko pesa ngai opportunité ko solola na mikolo koya na ko banda pe ko solola na za prier ko répondre na mutuna nyoso parce que j'en ai marre j'en ai assez merci na ko répondre na mutuna ok place babeta ki biso ambiscade zalaki na 1 km et demi 1500 mètres na base ya Monisco. Ezalaki musikate. Et puis dede biso tozalai bato touti ko éradiquer M23 to silisa ki bango na Nord Kivu. To beta ki bango ti makenga kimi ti to récupérer ta major na epe to silisa ki existence ya M23 mututu ayebi yango. Est-ce que tozalaki bato moko boye o tozaba zoba o keno na kati ya ville na 1 kilometre de mbabeta mutuka na biso na biscade ni babeta ki esika to bande komi ok en sécurité ezala ki esika oyo ba unité ami ezali biso to zaba a unité e commando vivela evolve esika ba unité infanterie ezali na ba unité mosusu esika police ezali infanterie ezali ben ezali ville maire de la ville ezala ki ni baba emesse nyonyi soki nyonyi bana nyonyi et puis place wa bete la kibiso et c'est là que place toza ko s'attendre na ambiscadité parce que soki to côté na zone de combat tozoka attitude militaire na zone de combat nyoso pourquoi M23 to déloger qui est ko banda papa
na ngina révélé au secret moko lelo yeba yango lelo pe a son âme na mon général Mamadou Ndala Mustapha o na kotika la jamais kobosa na ye parce que yena nga to sola makambu oyo ya mboka lokola za vivant susite lelo le seul muto atika le akoruba makambo to sola na ye soki na koloba lokuta pona ko se faire valoir nzamba ko pinir nga ko modir nga un jour mais nyoso nga na koloba na kombo na ye na koloba kaka o ezali ya solo pona respect ya mémoire na ye d'abord et puis pona bomoto pe pona respect ya peuple congolais tokume bango na lokuta te bana ya Goma bana ya Nord Kivu bana ya Beni Butembo na respecte bango makasi ndeko tika na révélé au secret moko lelo révélé yango pona bango omoni depuis na kota musala ya soda na bunda bitumba ebele nazali spécialité naza champion te soda spécial azalaka te effort nyoso ya bitumba ezalaka effort collectif batu ebele nde salaka effort nde salaka makasi mais makasi ya Mamadou Ndala soki ebana ki makasi pona nini parce que azalaki patriote azalaki d'abord un patriote et puis dede azalaki déterminé azalaki na volonté ya komeka komettre fin na ba groupuscule nyonso azalaki ko exister na kati ya Congo d'ailleurs ayebisaki chef de l'état na 2013 babenga ki ba officier nyonso baki na Kinshasa ba loger bango na ba Venise na ba hôtel diplomate kabila bengisa ki bango nyonso na kini le seul officier oyo ba autoriser ki abima na kini azonga ezalaki ye tango akena na kini nga na tikalaka to tikalaka na Goma sans commandant babenga ka ba commandant nyonso ba o bazali ba di domaine ba yebi ba congolais pe ba yebi un certain moment donné ba pesa ka ordre ba commandant nyonso ba région nyonso ba kende na Kinshasa yepe akendaka nini esalaki ya zonga atombola ki musapi na ye na kati ya réunion alobi ngai Mamadou Ndala Mustapha na se porter garant pona sécurité ya mboka Congo na tie mutu na ngai akupe nazali capable soki botie na disposition na ngai ba moyen nyonso na kosenga aza capable ya kometre fin na insécurité na Congo langage wala mubaki yango devant ba généraux il était encore colonel devant ba généraux atius ba fandi batali oh mais ce garçon il est arrogant ce garçon il comment pour qui il se prend non alobi na bango aibisi président de la république kinga taima madu na se porter qui na échoué la mission bobo mangai mais bo pesa na mission na éradiquer na kosi sa rebelle ba ici ok ça va le ko le na ki na kati ya conférence ok ça va ba autorisé ya zonga ba ebisi ya sala état de besoin azongi apesi na la ki assistant na je suis son assistant j'étais son conseiller particulier c'est un ami c'est un camarade tobande ko partager makambo bele raison pour laquelle on était ensemble jusqu'à ce qu'il a quitté Gibson na Mokili j'étais le seul officier atambula ki na ba officier bele asala ki na ba officier bele azala ki en collaboration na ba officier bele mais le seul officier o yakabona ki mena liwa ezanga mi balete ngai moko ona zo so na osiko sokeza na mtu ako contribuer ngai abenga yo ayebisa oke ya zalaka na ye mukolo atika biso na muki azalaka te nazalaka nga moko ngani nazalaka na ye na banda ko zana na ye partout na ye baki makambo nyonso to bande obolimbisi mon capitaine ici ndeko est ce que yebi ke makambo o zo lo obana ngai eko te biso liwa soko zo banga liwa alors kende so na ndako na okende ko vanda na masina na bana na ko continue nga moko na yebi se bon soko lobi yango na za d'accord to kende liboso alors a décidé ki to mettre fin alobi ba mama bazo violer ba mama ya 70 ya 67 ans papa ba crioté moko boye o esalema ki na Congo eza biloko yo congolais meseni na ngote mon frère congolais za vantard congolais za mutu alingi orgueil alingi lokumu alingi prestige congolais za mutu humoriste congolais za mutu ameseni ko bomate ndeko tolo baka vérité crioté o esalema ki na kati ya Congo e uti libanda génocide ya 94 ba Rwanda ba bomana ki ba zo mwana muke ba otu tena liboka
biso tam tozalaki na rang FRDC na tango ya AFDL tam tozalaki na ba Rwanda koto libere Congo to bande komona bango na kan tia bakan ba refugie na butu butu bazo tika biso ba landi ba refugie na kan po bazalaki ba utu bazo kile ko exterminer bango mon frère tango muzazo aki decision ko lobaki no bati pona bazonga araki zo bate ezana ba secret mususu batu bazolinga ko loba yango te soko lobi lelo bakobo ba lobi mais babo makasi papa babo ma ezana problème te mais il faut to loba nde kwa décider lobi na ko sisa makambo wana. OK, qu'est-ce qu'il faut aye a pesi état de besoin na ngibo pesa ngai commandement ya char de combat hélicoptère bo pesa ngai manduki nyonso et puis botiki langa bitumba soki na longi te bobo mangai Aïe, si ngai Moussa, oza d'accord nangai. Okukufa nangai na bigwi na d'accord nayo. Parce que ngana bande ko partager na eto. Alors peto kota ensemble. Na ko trahir yete. Azalaki fanatiki makasi ya Moïse Kabila. Azalaki kabiliste. Azalaki na souci ya mboka ya Congo. Ne jamais trahir le Congo, azalaki devise na biso. Ne jamais trahir le Congo. Le Congo restera un et puis indivisible. Merci, mon capitaine. To komi ko kendepena vers la fin. To zobeta ngolo kwa li solo mebiso to lingaki. Le loto répondre nan na mokuse na ba question. Et puis na mokuse to koya kokota na ba détail. Parce que là. Ndeko, oko bandela mouke question na yo. Oko bandela mouke s'il te plaît na zone interférence. Bandela mouke. Na lobi tang na zo tuno mituna kokota lisu na ba détail te parce que tu as un problème en minute zala précis on répondre na mutuna et puis ba détail to kokota na homme comme sous parce que mutuna na ngai zala ki vraiment très simple expliquer en bien te ba to bazo landa biso bazo yo kabiso bo zala ki na kata territoire ou zala ki contrôler na bino moko bana ya mboka na armée oyo ba bengi FRDC bino bo zaki unité spéciale pe na UNESCO. Et loko nini oye sala ke ba beta bino masasi na kati ya territoire ou bino moko boza kontrole ba nani oyo bo subsonaka le Rwanda et loko nini sala ka ke yo mutu zalaki na ye ba banda koluka yo po ba boma yo ezaki simple ko ke na ba detail ya histoire te de deux soki le loyo to yebi ke la communauté internationale ezali sima occupation nous acceptons mais na kati ya ndaku tangu bazo ya kokote na yo yengi koloba ke bino bozali colonne vertébrale ya mboka musala na bino yaki ko défendre mabele boye baki binemi bozalaki na bango bozalaki ko telema na bango bozalaki ko bunda na bango yo olobi congolais azali avatar alinga ko bumate donc bino pe bozali ko linga ko bumate po bato wana nde bazali ko buma bino bato ngo oyo wana oyo bozalaki bazalaki ben infiltré. Vous leur avez permis indirectement à cause de la carte nabino parce que to yokata mukolo mokote que mapinga moko baloli minduki contre benemi au bazalaki na carte nabino. Donc boye baki bango bazalaki na carte nabino mais vous avez aussi la peur du peuple congolais yaliwa yakubuma bango to ezalaki nini esalaka que pendant tout le temps que vous étiez en armée kaka ba généraux na biso na bana mboka bien formé mtu bakufaka mais ba ibinemi wana auto ibi bakombo na bango te qui était parmi vous boyeba ki bango to boyeba ki bango te et pourquoi bango bakufaka te voilà na moi mituna mi bale mi satoyo mais kako za la précis ko côté la personne na ba détail te pour to kozonga awa place to kubeta pe na détail ya mukolo wana ya le 4 ya le 2 janvier et le 4 dernier malbeye paina et pardon, liboso za maloba na kanisi na kokotisa zela moke papa capitaine eskozo kanga capitaine zela mwa moke nazala mama moko azali ko benga biso vraiment azali ko deranger ndeko o numéro suki na 22 toloba ki lelo to kopesa a maloba te soki ezali pona motuna na kokotsa na ligne opposé kaka question na yo et puis okoka kokoya capitaine na ebite soko zo kanga parce que tozolo bandela moko zela mwa muke ah siko na okio na lobi zela mwa muke na kotisa mama moko azali ko benga biso awa na mwa lombangu atuna motuna na ye et toke okay. Na yango ndegwa to yambaye nanu yambaye Yambayo, sans problème. Atuna mutuna yambayo, sans problème. Ok. Euh,
numéro yango ezo apparaître te, donc on n'aura pas la possibilité ya kotuna ye. Zela na kimia na kobandela motono na nga zela na kimia na kotsana na mama we. Merci. Lo sako mama moseka motuna na wezeli nini donc tozo yeba te sikoyo mwana wana alobi likambo ya mabete likambo ya lobi eza pona bien na biso nyoso biso bato tozelaka ka nani kabila kindi ifoto kanga epo mutu wana mutazo frene Kongo poike eza la marche Kongo eza marche te likolo ya mwana mobali wana ndenga fandeli biso. Mwana mobali siko bato bakomo bima na ba preuve boye tozo mona. Koma bakanga ye biso nyoso tozo mona na misu boye tozo sala pe loko te. Kongo eza mutu moko taza na monopole ya Kongo. Kongo biso nyoso tozo ba Congolais. Mobutu atikaka biso malgré mabe na ye atikaka biso tozo tata moko mama moko. Batu nyoso bazo ya sima wana po ba dirije Kongo. Bangwana bazo ya oya ye alobi ya zali muswahili ye baswahili bakomi. Tozo la ka bongo te makambo wana biso to yebi ya mutu. Mama mose ka motuna ezali ni. Po to banda ko bunda pona mboka na biso to vandi tozo mona bato ba yebi ko pasa Kongo te baza ba mitolu na bango bakunda na Kongo te bazo lia mbongo na biso oyo biso moko tozo sufrira tozo yeba ndenge to kubanda te poto ko zo ba million to vandi na poto ato bandi musala banda to ya ba 30 ans yango tozo kende mama na sa si ba 1 million mama moseka ezali motuna to zo sala analyse to bengi to zio po opposé ndeko oyo tozali na motuna oyo nazo sala analyse nazo sala analyse problème na ngai sikoyo mwana wana donc tozo ye ba suite na ete sort na ye ezani mwana nini Ibrahim Kabila bakangi na Kinshasa Ibrahim Kabila to uti kozua image ezali awa zela na Lakisabino Ibrahim Abi Kabila bauti ko libere ye na permission ya ndeko Félix. Ba image bauti ko tinde la biso e wite pa na ye ndeko. Papa nazo yo ka yo bien te. Ah la la. Mama mo se qu'est-ce que zali ko yo kanga? Siko na yo. Na lobi Ibrahim Kabila ndeko Félix a pesi ordre ba libere bauti ko tinde la nga image siko yo. Ndeko na ye mosusu Emmanuel Kabila alobi bazali na libanda ezali butu azali na difficulté ya koyamba biso na telephone bakozala na biso lobi awa na veille patriotique bakozala na biso awa il a été libéré ndenge tozi message na ba vidéo ezali par ordre ya ndeko Félix merci mingi mama moseko bandeko boko limbisa Mama Kati, ozali na motuna? Akati, tokei epai ya ndeko Jean-Pierre Moleka. Oh là là. Ndeko bozo benga po botuna mituna bituna ezala par rapport ya ndeko tozali na ina ligne je pense que ça serait beaucoup mieux anyway boza libre ko tuna mituna totikali na exactement 12 minutes ndeko Jean-Pierre Moleka oyiti ko benga biso tozo benga oza ko yambate soki to leki to kozonga lisute parce que nous avons un problème de temps azali na biso te Et puis mama Ilunga na yebite soki préoccupation na yo ezalaki motuna to ezalaki simple préoccupation Ndeko Adrien Kimbi ezali motuna to ezali préoccupation Je comprends rien du tout. Bande Kobozo Benga, quand je vous rappelle, Moutazo Yamba téléphone T et comico dérangé, moi Mouki. Nde Konvolo Zilosa Kwepa Inayo.
ça que papa a dit une question, on a exagéré à mon coca. Ok. Ton capitaine, est-ce que. Est-ce que capitaine, bango ba mona ki te ke ennemi na bango ezaki moto oyo azaba mboka na biso oyo azaba babenga ye roi ke aliera boma ye po biso ba siri toye baki yango comment mamanu colonel pardon général mamanu tala comprenda ki yango te po biso ezaki moto na ko boma ye e yo bana ki nango ya wana nazo comprendre pourquoi ba jo ki précaution wana te po biso toye bito ba siri me toye baika ke mpona ko boma ye toye baki yango. Aujourd'hui, nous sommes soldats militaires, mais tu comprenais qu'il y a un go. Avant, tu comprenais que nous sommes au Bomaé. Après, tu as confiance. A Yambi, écoute, dans la place de l'opération. Est-ce que c'est normal? Dans ce qui s'y voit. Merci, Ming. Ouais, merci. Nakozona, nous mettons dans la bino après, Nakozong Sandekonali. Maman Brigitte Congo. Ce qui problème, c'est pas nanga, ce que les années de cognos sont basés au benga, tant on a rappelé, bango basé en bas téléphone. T'es mon arocamata mutasuka plus. Allô, oui, maman, oui, maman, non, le sac est payé. Moutouna n'a eu les Mutuna nanga na okende mukuse papa Dino na lengena tuna mo capitaine soki akoki koyebisa biso po lelo toyoka general ya kotumba abima ali mwaka ka ndenge wana nga ningina poser question ye na kati ya armée ndenge bazalaki kubunda est-ce que ayebaki general ya kotumba ayebaki role na ye akoki koyebisa biso ya kotumba azanani adirishaka brigade nini abimela wapi po lelo toyoka ka ede susute mutuna nanga ezana François. Merci. Merci, Ming. Merci, Ming, pour la patience, Nabino. Tout le monde a noté Mituna, comme ça, tout le monde a noté, parce que c'est très difficile. Il y a quoi ça, la conférence, place, de quoi aller, tout le monde a noté. Allô? Maman Veni Kakanga, récepteur na yo, au Sengi Malobozali ligne, toujours comme akele le pan na yo. Oui, allô? Oui, olobinini. Mutuna na wezalini. Oui, mutuna na ngezali, na pesi mbote na bandegone soba holanda, biso pe na kapitene. Na lingina tu na mutuna boyo, tu na kapitene, soki ngana yo kati ba source, ke... General Mamadou Ndala ba boma ete ba leva ki etan gumpiskani wane salama ki balongoli apre ba boma ete place mo ba bomba e ba tia yeke misu ba boma ende misu soka zali soki mangupe ba yo kato ezani question na yeke na onka yango wana merci Matondo. Merci mingi mama Venika to yuzui motuna na yo to kende pa yandeko Aaron. Allô? Allô? Oui. Continue. Deko Aaron, vous allez déjà live. Vous allez Kolanda yo, Kanga récepteur na yo, vous allez avoir retour et béni. Ok. Ok. Nalongo déjà. Vous allez Kanga continue. Vous allez yo, Kayo, Zangate, vous allez yo, Kayo, Mokil Mombaba, vous allez yo. Na opesa mbote na bana ya Kongo nyoso en fait na ozama mukuse mingi kwa makambo ya Kongo pasi liki makasi malobe sili kwa na ozala direct et pa mo capitaine mo capitaine nga na zaluki na yo na zamona na yo na zamona Kongo komona pasi otozo mona bino bozalaki sur place bozalaki na front
Boyeba kiki mwana wana kabila azamo baya akobo mabino bundi mapo na kukufa pona ikulu alo pukwa bote saka ye ta e bele ni mwana pukri asala bino ba vantil aje elimine biso si lelo bofanda si nani nepe bobini eh bosala ye elo kote abomi na ba kolon ba general mamadou abomi et puis avant de mapper monsieur soutilelo bofandi bozotala alors le problème des animes le problème des atabila ou bien le problème des abiso ba congolais maloba ngo kabino merci monsieur le kimi quoi pas le ki pas merci mingi za kindeko aron toko zonga epai ya toka mata ndeko Emmanuel. Allô? Allô, papa Emmanuel. Ya, nami Abimi. Ok. Auzavanga dans 5 minutes, nabenga bila 10 minutes. Dans 10 minutes, ndeko Ibrahim akozala na yo, comme ça on rappelle biso alors. Oui, oui. Merci Ming. Pas de problème. Okay. Wana to witi kozwa coup de fil nanzela ki sa sa pa ya Emmanuel Kabila le cadet ya bana nyonso ya musée alobi ndeko Ibrahim ba witi ko relâcher ye dans 10 minutes akozala na biso live awa na éveil patriotique to sala makasi 10 minutes to zonga mango pa ya na colonel na a capitaine no le temps ye abenga bolimbi si l'état est à benga pour tout gagner temps sinon to kozala penza na tenter donc na ko yamba lisusu bande ko na téléphone te bande ko bolimbisa penza na ba oyo ba poser mituna na bango te to zonga epai ya capitaine Allô? Bonsoir, maman Catherine. Bonsoir, bande de gonios. On a tapis sur la carte des veilles patriotiques. Papa, il y a un peu de temps. Par rapport à des gonios, Ibrahim, au sud lundi. Oye, ningi si Congo Mobimba, ningi si Kinshasa, l'après-midi, automoni. Ah, tu as un message pour lui qui est libéré. Mais papa, la limite est libéré. Bon, ce qui est constaté, c'est libéré. C'est par rapport au soi-disant, nous conduisons à la boucle de l'homme dans le lobby. Et ça, pour tout le monde, le peuple congolais, tout le monde, tout le monde, tout le monde. Et puis, nous avons un lobby à dénoncer ma cambo à lobby. Mama Kati kanga recepteur na yo ozali komi yoka e ozo kolobate. Voilà quoi papa, on a ngina loba, il faut ko bondisa kapo. Bato ba yoka ezate kolobake oto yo kinto ebi na tepo na ndengo to komeni na dimite ke ye mutana na mboka na za mliloba koloba. Par rapport onde to oto yoka ndenge nde ko musu aviti ko limbola na azo lobake mboka ezali na na occupation maman awa tozali merci maman Kati awa tozali devant juge te potoye banani alobi nani alobi te tozali en pleine émission oyo tozali koyoka kaka oyo bato bazolo banga nazo kambaka ke émission na lobi boye ndeko Ibrahim bawuti ko libéré ye et libération na yo et salami ke muto apesi ordre ba libéré ye ezali ndeko Félix ngam na lobi te na lobi nde mwana ya suka donc nde ko ya Ibrahim Emmanuel Kabila mutawiti ko benga biso et oyoki ngam na lobite mungongo na yemute yokani ya lobi bazo rappeler biso dans 10 minutes mais ordre ya ko libérer soki ba congolais babima ki 300 soki babima ki 500 mais mutape si ordre ba libérer ezaka ezali Félix ezangate donc bo condamné ngate nazo kambaka ka émission ce n'est pas moi qui le dis tu peux pas te condamner te voilà landa pe tu na ngambele kana mboka tu constater ka. Ok, merci Mingman. Ok. Bande ko biso te ko sala allegeance ya ndeko Félix te boyebi awa ndenge to zalaka to beta ka maboko place ya ko beta maboko to critique à place ya ko critiquer. Je suis seulement en train de faire au babenga ka modération.
Oui. Mon capitaine, tu zongé pa na yo, est-ce que zo kanga malam? Nazoka 565. Merci. Yoka mituna yango yo. Meka ko noter yango ozala moi rapide. Il ne nous reste ndenge tolo ba normalement tikal biso ka 7 minutes. Parce que tu as vu, m'attends mon live. Mémoire rendez au sala bien. Ok. Mémoire rendez au sala très bien de quoi. Ok. Maman, maman Venika Nkelani Atunaki Motuna, Bolimbisi, maman Venika Nkelani Atunaki Motuna, ya koloba, que mboka na biso ndenge tozali bazali kubuma biso, na bite soye na repetango bia, to yebi ke Hippolyte Kanambala Joseph Kabila Moto, aboma kabiso. Wana ezali parenthèse. Ma maman veni ka lobi boye. Basangwe panzana ma réseaux sociaux oyo balobi ke ndeko Mamadou Ndala akufati. Ba beta ki roquette ba levaye ba kenda ko bomba ye na mboka moko entre Rwanda et Burundi batobola emisu me azali vivant. Est-ce que soki okoka ko répondre ngo mutuna liboso maman nono alobi ayok toyoka sangwe ya kutumba depuis des années. Lelo yo yakutumba yo kana kalisu sute. Oyebakaye te. Soko oyebakaye. Azalaka nani, azalaka general, colonel, rol na ye azalaka nini. Et pourquoi lelo azapote disparu ayo kaka nakate. Tokei epai yandeko Aaron de Londres. Ndeko Aaron alobi. Mbo kanabiso bazali kubomabiso. Nous savons bien qu'il y a une infiltration oyo marke ao. Moutazali ko konduire infiltration. Wana kombo na ye depuis day one oyazwaka pouvoir. Hippolyte Kanambala Joseph Kabila. Bino mapinga bo lapa ke boko ya pone ekolo. Bo yeba ki yango pe bo yebi yango. Koman bo tika bino ba vre komando o bo lapa boko ya pone ekolo. Abo mabino ti yasili sa arme mobimba kontine kubomba. Pe azo kontine kubomabiso lelo. Bino nyonso bo tout la mwisi ya zazabo pakata na mindu kinyo suboza ki nangwa na nzoto po lelo bo banda ko rappele biso histoire alors que batuba obo mabiso ils sont tous là. Voilà, moi mituna meke auto récolté maloba eye pe na yo na moi 5 minutes parce que to komi na suka émission. Merci beaucoup pour la mituna na ko banda na mko répondre na ndeko Aro simangona zonga na mama olobaki mama nono et puis mama Venika. Trois questions. Et batumi ça tout. OK? OK. Maman nono ya tuna ki pona ya kotumba. Mhm. Si je me trompe pas. OK. Mm-hmm. Olobi, tu as combien de minutes? Malobezai pa yo lobaka tozoyo kay. Bon, na koloba boye. Omoni ndeko na ngai makambo ya mboka na biso Congo eza makambo to vivre yango pendant des années hein. En tout cas bané eza ebele o l'équipe so to bito lobela ngonyo solelo ta ko permettre biso te mais soki nzambe akopesa biso opportunité prochainement soko ko intéressé ngai lisusu ona ko kikoloba lelo te prochainement soko permettre ngai na kolobela yango me na ko se débrouiller na mota o itikali muke na meka ko répondre na ba question ya bande komisa tu o ti ko ibisanga na bande na ndeko na ngai Aaron o aza na Londres pona ba kambo ya infiltration to yebaki et puis to tika ki ndenge ni ndeko Aaron nga na za kongole na bota mi na mboka ya Kisangani na koli na Lubumbashi papa na nga bande ko sala na SNCC o bande ko benga à l'époque SNCC ma mutation et même mission na Lubumbashi na kenga na Lubumbashi na zana age ya 5 ans na koli na Lubumbashi na tanga école primaire na nga na Maramba pour batu ba yili Lubumbashi na koli école secondaire na tanga na Chamilemba na Institut Njanja pour na ba yili Lubumbashi za toujours ba école ya SNCC na zo diplôme de tanga na Institut Njanja na kota musala sudan na 97 tanga muzeka Kabila ba volontaire lelo boye Kabila za individu moko Kabila za pliye, te Kabila za li individu moko. Banani oyo baza kusunga Kabila po a maltrete peple Kongole. Eza bandiko na biso ba Kongole. Alo, soki tuza kusala ba emisyon, tuza kusola boye. Eza li po bandiko na biso ba Kongole oyo basi ba poni ka ya konyoko la ba Kongole mususu. Ba prendre conscience. Ba zunga na normal. Tome kakotala ndengini ntokozo kisa kongola biso na ta normal. Mutuloko langaye particulièrement. Individu loko langaye bwe na maboko langa moko. Nazana armemate, nazana groupe te, nazana rebellion te, nazana mesiri te. Me volonté zali. Tano tozalaki na kati ya troupe. Tosalaki wa emona na kina mokini mbomne emona kiyango.
parce que tosala ki oyo bango balobaki te tosala tosala ki oyo biso to décider ki tosala na ba moyen oyo batiaki na disposition na biso merci to décider ki to libérer mboka oyo na ndeko na biso oyo Aaron alors pona makambo etali mama nono pona makambo etali ya kotumba ya kotumba lepoka azalaka capitaine asala defection aza mobembe avant na bakote ba Uvira kuna na ba na Sud Kivu na ba colline besika azalaka biso tango toutaki na Mura na Likasi na centre commando toyaki mutu ali biso tobande kobeta na ezaki ya kotuba tobeta ye akima bapalangana bakenda kokanga biso na Tanzanie po akimaka na nzela ya mai tolanda na nzela ya mai toyeko se retrouve todeborde mai bakangi biso balobi tositojole mai tokoti na mai ya Tanzanie elekaki na baaccord diplomatique po balibere biso tozonga na mboka ya Congo nde balongola biso na Kalemi batindi biso na Nord Kivu. Na Nord Kivu tokoma na Goma te basi biso bino bakomando bokovanda na ville te fowana na Zamba batinda biso na park ya Virunga na park ya Virunga tobande kovanda zima na Rwindi tango ville ya Goma tombaki batele biso zaki na Goma te alo pona makambo etali ndeko Venika alobaki mboka soki Motuna na emingi Motuna na emingi zalaki basé sur général Mamadou Ndala que son nom repose en paix. Il semble-t-il na ba réseaux sociaux Motuna wana peto zalaki nango metolinga ki to tiango la fois prochaine pour to komina suka mais Motuna ezanga teza ya mama Zini Kalobi to yoka na ba réseaux sociaux que ba yé particulièrement akufaka te ba leva et ko aleve. Est-ce que vous avez un bon dossier? Bon, pour la moment, je suis venu à lobby que vous tournez par rapport à la fin de la fin peut-être que vous permettez dans l'émission prochaine, ceux qui ont été toujours l'opportunité opportunité de soussou. Parce que Batouana, toujours à l'Iwate, tobanga pe liwate na front tobanga liwa na masasi te tokobanga ngote na ba façon na bango ba opera ka toujours parce que basi ba opera ba boma mais un jour ba kokoma na suka et biso toza debout le lot toza d'accord toza prêt ya ko mettre bango hors d'état de nuire mais toza na manduki te toza na besoin de ya peuple congolais à se réveiller peuple congolais à se prendre en charge peuple congolais à comprendre que trop c'est trop et comme moment oyo ba tuba prendre conscience mboka na biso ekokende jusque où sous occupation infiltration ezalaki occasionnel na baribrique ebele babandaki na librique ya liboso balobino tosala intégration tolongwe na intégration ribrique ya mibale balobino tosala brassage tolongwe na brassage baye na ribrique ya mibale balobi tosala réforme balongwe na réforme balobi ribrique ya misato balobi tosala fusion balongwe na fusion nyonso wana ezalaki po bafavorize bandeko rwandais bakota parce que ezalaki na bachef coutumier po babandeko denonce bo bazalaki na bavillage ozali tout alentour ya frontiere ya Goma na Congo ni Rwanda plutôt na Congo kote ya Goma bachef wana bazalaki so bamoni troupe koti na Butu na Tongo bakeko denonce tango badenonce qu'est ce qui s'est passé papa bazongela bachef wana omoni kiti Kiti wa ndao kwa bavilajo bakite bakekele wana. Bazui chef bakangi na kiti, na singa. Bazui lolemo na ye, bakangi yango singa. Bazui libanga ya munene, bagembe nisi yango na nivo ya tolo. Ndo bakangi singa ya nivo ya 30 cm. Ya libanga ya 20 kilo, 25 kilo. Ndo bakangi yango na lolemo na ye, pwa lobali susute. Bazui chef na ye ya mubapali. Bakangi. Bakani yango simisi ni mama ya munene eti bakati wana basi mwasi na ye bajole na misi na ye avant kakati ya motema basi bana bajole bango mutu wana akokufa na kiti lolenge wana porke eterorize bapeple nyonso mutu moko te ameka lisusu kodenonse tango bazokota me tango bazokota qu'est ce qui s'est passé tango bakoti na kompermetre ngai nalingi na jole miniti na yo moke me permetre ngai na sikisa parenthese oyo s'il te plaît supporte nga tango bazokota bazodenonce société civile na kati ya Congo na Goma eza kodenonce eke na guvernera guvernera balingi baverifie babandi komaske baza kozipazipa yango paske baza koprotege yango ezalaki eloko oyo ezali bien planifie qu'est ce qui s'est passé après peuple bakomi kobanga
peuple va être obligé bakima ba village na bango. Vous vous souvenez bien na Goma toyambaka ba déplacer ba boya ko benga bango ba réfugiés ba lobi réfugiés ali mutu auti na pays étranger ayé na Congo mais ba lobi bino boza ba déplacer bokimi nde ba province na bino boye awa mo wana déplacer tango ya ki na Goma na est ya Congo ezala ki di na nini bomi tuna question. Pourquoi Baloba qui va déplacer na Congo? Pourquoi ba pesa qui ordre na gouverneur? Soko moni nde kwa oti na province monsou soye pa na yo ata veranda na opesa place ala. Pourquoi? Merci. Ba nde kwa na ba kima ki massacre wana ezala ki complicité a ko favoriser ba infiltrer ba kota. Merci. Et si mayango ba ekoloba to sala fusion intégration pour que ba intégrer bango ba komi ko occuper ba poste mingi ba envia ka mingi poste ya renseignement. Renseignement des OPS à Bango Posto, Bakoza. Contrôle. Yes, formation, sur l'armée, na commandement et puis na renseignement. Bakoste, monsieur. Merci, Mengi, mon capitaine. Merci, monsieur, pour l'opportunité. Tumotanga Bakombo na Bango, Moko, Moko, Soki, Ekosinga. Parce que tu es dit Bango, Bango, Piba, Yedinga, na Penali, Bango, tu es banni. Nasepeli, merci beaucoup, Nzambe, Apambo, la bande de Konyoso, respect pour Namboka Congo, ne jamais trahir le Congo, toujours un patriote, tokoa pour l'école. Merci. Tokoa pour l'école, liboso kende, tolinge to sala examen, ya assiel ouvert, ya choix multiple. Mituna na biso yo, kende kobongi, c'est la biso ya ngoye. Mutuna oyo répondre te, ezali ya mama Venika. To yoka na ba réseaux sociaux, to tanga na ba makamuso batu bakoma, ndeko mama dunda la tangu bino bozwa ki ebotu, yo lokola moto kezala ki penza na mwa sima e na na debanda do yobino bozai ko beta na masasi na baseyan ba ba leva ye ko enlever donc ba kor o yobino bo mema o yo mema na kisasa ezalaka ba kor na bangote ye azali quelque part wana ya moto na ngaite ezali loko bima na ba réseaux sociaux yango to ko ya ngola fois prochaine moto na mi bali ande ko aron e o répondre ngo pete e ko zonga elingi ko lobanini. Quand est-ce que vous avez su que le pays était infiltré par l'occupation qui est venue sous forme de libération alors que c'est l'occupation? Boseranda qui compte nango tango ba role bino na muse boseranda qui compte nango quand? Si c'était au début. Donc boyeba qui déjà qu'il y a les infiltrés mais bosala nini? Parce que jusque lozo lo bela biso bande kona biso ba kufi ebele ebele to kotanga la fois prochaine to kotanga ba kombo ya ba généraux na ba capitaine na bande konyo so ba kufi mais o kotanga zela papa ezali motuna oyo koya na la fois prochaine yo so si si maloba o koyebisa biso ba généraux boni na ba capitaine boni pe ya ba wande oyo to lo ba polele to tanga oyo ba kita e pour na nini ata ambiscate moko contre Hippolyte Kanambe salamite na mapinga nyonso o bazene na katia armée mais bazo boma biso moko moko e kino lelo donc voilà mitunese belena oyo to kozwa to kozonga nango awa na akati ya emission na biso to ko annoncer mokolo jusque là to yebi na noté mais probablement tchango na mutu mercredi ya semaine prochaine lelo to zali vendredi tokozonga nango awa mercredi po dimanche tokozala plutôt na ndeko na biso okoto et to yo tokozonga na yo awa mercredi soki e urgence salami tokobenga yo mwa avant le temps vraiment to yeba ndenge nini tokoki kocha ba unité ebele po kobenga yo boye na nzela ya WhatsApp kozala difficile faut to benga yo directement de manière que to za na possibilité ya kokata na te vraiment c'est un réel bonheur le temps nous fait défaut to zumi tuna ko ute pa ya Willy Kosota Jean-Claude Kosota ndeko Igo Bakula mituna ezali tellement ebele mais bande ko bo continuer ko tinda mituna na bino par texto et toko tozali ko remercier maman Clémentine Ilunga je crois advice na yezala ki très important mais a zui malobate en tout cas soki loloba soki ezali na ba o balandio na poko ya lelo tokopi mela yote na mwa mukuse na 2 minutes liloba na ya suka na ba o balandio na poko ya lelo liloba nanga ya suka soki bandeko batika na kati ya Congo na ko adresser yango d'abord pour commencer na peuple congolais tokosenga bango bolimbisi tant que FARDC tokobaye ko sécuriser bango te tina suka ya mibale tokoloba lisusu ke non baza toujours na confiance ya FARDC parce que ba patriote baza na kati na bango ya suka kozala ke non bandeko ba compagnon d'armes o bayebi ngai ba masuwa na ngai ba collègue na ngai ba oto sala na bango bayebi lit na biso zalaki nini parce que na kati ya Congo
pour votre information, ils ont des généraux, des patriotes, mais ils sont sous emprise. Congo est aux Angandais, Moutou, ils sont prêts à se sacrifier, Neti, Moussé Kabila se sacrifie qui pour la Congo. Congo est aux Angabatou, ils sont sans froid à Kodimali, Moutou, ils sont allés vivre longtemps, mais ils sont aux Angassi. Dans le cas où vivre longtemps, ils préfèrent vivre dans la captivité pendant longtemps, qui est la liberté. Au péril de leur vie. Nous sommes tous les gens qui ont été gradés à Mouké, ceux qui ont été troupés, commandement à Moumène, aux responsabilités à Moumène, les gens qui ont été attaqués, ils ont été capables de faire ça, ils ont été capables de faire ça, parce qu'ils ont été volontaires à Bissot, tous ceux qui ont été mis en boucle à Congo. Alors, merci beaucoup, la bande de Cognosso, nous avons battu la Bissot, à battre la bande congolais, nous sommes pas nés sur Basali. Zababate la paye de Kojo Will, ni pa yo Zalina Zibota na yo Mobimba, a protéger pour que on continue les sous ko contribuer au péril de la vie na yo na ba risque nyoso, ko pesa message na peuple congolais pour que tous prendre en charge, pour comprendre les mesoleka. Et puis merci na famille nanga Mobimba na kotanga ba kombo na bango te po ba kota en danger te. Merci. Na yemi bango bazo sunganga eti lelo, na zo vivre grâce na bango, bango moko ba nuyé bi grand frère nanga propre. Aïe de Sikazali, na kotanga kombo na ete poza la ciblete. Merci. Merci Mingi. C'est un réel bonheur, chers compatriotes, mesdames, messieurs. Time is time. Eloko nyoso, surtout eloko elengi, ici la kanoki, eloko nyoso et zakanasuka. To suki awate, to tche stop lelo, soki ta e permettre biso toko zonga avant mercredi, mais to koutani nabino mercredi avec capitaine nabiso et pa iwa pe toko koutana modina. Na korepondre même na circonstance ya liwa na batu nyoso bazali ba complice prochainement na kotanga ba kombo na bango. Merci. Merci. Na kotanga ba kombo na bango nyoso na zo banga mutute. Merci Mingi. Merci beaucoup en tout cas. Que Dieu vous bénisse abondamment. Merci. Voilà, ouf, nazé soufflé bande coup pression et l'équipe makasi ba coup de fil les akokota awa. Alors to lingito katanate parce que il ne reste que quelques minutes ndenge to banda kito sil sanabino elongo surtout na bande coup bazali na YouTube et ça la ka bien té ce qui to katani ndeko bande coup bozali ba to mbongo bazala mbongo baza awe belé éveil patriotique na bise za la ka business té na muto ya zali touché akoka ko offrir biso laptop moko ya bien et surtout to lingi ezala mingi Apple donc et kokako aider biso de manière que to résoudre problème ya kokata na kana YouTube et to kozalaka parallèlement na YouTube comme na Facebook mbala moko ezali contribution nazo senga mbongo ya kosomba kinkutu te mais ezali éveil patriotique ezali ya biso nyonso to somba matériel pour image comme bien pour prochainement to zo bandeko o bazo benga na vidéo. Donc ça nous demande et loko otozo zanga ezali laptop mutako offrir biso asali ngo pona ngata asali ngo pona Congo parce que son atili bino caméra bota l'équipement eza awa c'est over $7,000 auto dépensé na muke otozo débouillé parce que na répété ngo ezala ka business té ezali volonté ya Congo na biso ya wili kusota tozo akapinda batuté tant tozo sa la conclusion mais tozo na suka ezala ki mutuna to ezala ki contribution longwa pembeni ya récepteur na yo makele les amingi. Oye, bisa biso, ezani ni poto komi na suka. Zira na lalu kwa pasi nazali, na lalu na lalu na recepteur. Là, c'est bon. Tozo yo kama kele le simana yo, pardon, vimo bande ko so bozi mi lilo babo za la ka éloigné na téléviseur, na ba ordinateur, parce que ça crée un déséquilibre na kati ya son. Moi, à quoi y est, il y a trop de bruit autour. Naé, bande koto komi na suka pona monsieur Alelu. Nanzela ya Kishasa ndeko Emmanuel a prometta ki que bazkei ko kamata. Bazali nanzela ba kei ko kamata. Voilà. Toko kako yo kaye. Ah, ligne za occupé. Ah là là.
Tokozonga na nzela ki sasa to kamata ndeko Emmanuel. Ndeko Emmanuel losa ko pana yo lisusu. Oui. Ya, ndeko on passe un peu kie, bazo koma deja parce que là badimaki kuna na bureau ango, bakuto sozo ambuscade mususu. Oh, badimaki na bureau nini? Place nini azala ki détenu? Ya Kasongo, i Pekin. OK. Non, il y a des barrières. Bande ko nazali ko continue ko répéter relative na mama Kati andoba ke lo komoko ezali ya mutuya peuple congolais alingi sokola la te peuple congolais a komi na place obalaba ki prenez-vous en charge biso na kati ya diaspora toute tendance confondue to koma ki une erreur moko o to zali ko constater avec beaucoup d'amertume mboka na biso ekite kotiti na sama belé avec 580 partis politiques ezo e débisoté. Et ngai soyez na komi mobutu bande kuboye bake eloko aliboso na kuboma ba parti politique nyanso eza dictature te ezali pomboke tambola bien il faut tolongola nyoso ya mabe. Nous n'avons pas besoin de 500 partis politiques pour to tambusa mboka po aw en États-Unis tozala kanango mibale et tout au plus 3 ou 4 mais pourquoi tozana 500 partis politiques oye ça la ke lokote. Pourquoi ba politiciens na biso ba sala ke lo côté depuis tout le temps ils ont même peur ya kolobandenge biso tolobaka que le pays est sous occupation et que Hippolyte Kanambe c'est un Rwandais et Hippolyte Kanambe bazo continue kokonza pour bazo c'est la 2023 ba ya kobini sabino bokende li sous ndenge moko 2006 2011 2018 2023 et mingi bazale na biso bazo c'est la tout na biso zoya 2023 autorité en moté mais mboke zo kufa mboke zo beba. Voilà une prise de conscience. Tant que tu continues à faire la diaspora, mais tu as une plateforme et le maïbo. Moutunyo Swalingi a créé, il y a une tanda plateforme, il y a Mpukumuni, il y a une plateforme, il y a une plateforme. Tu as une division sur division. Pourquoi qu'on intégrer la plateforme qui existe, qu'on restructurer yango. Et la plateforme qui existe. Tu as la claire, je vais vous dire à mercredi. Tozo sala nini, to sala kanini. Maladi yo ezai pa ya bande kona biso ba komando. Maladi yo ezana kati na biso na diaspora. Ngai komba mediatik, muta wo shanza ngwa zati. Soki na kokota biro, tokota ka biro mutu pa kocha tembezate, po batu nyonso baleka boyo kaka, tokota ka plas bo, eto beta ka plas bo. Biro tokokota tolati kravato ke tokota to sololi. Me komba na biso mediatik. Me oyo nyonso totikali. Bato bazana sanza, bato bazana samai, bato bazana tsa zamba. Tozo zela nini poto structure, to sala musala oyezo sala ke peuple congolais, azwa souveraineté. Pourquoi tozo zela ba politicien, pourquoi to komi kozela ba comédien, to komi kozela ba musicien, to komi kozela ba pasteur, ba sala le biso musala. Tsoko ya bimi, alors que occasion yangoyo, il fallait mutu moko apelisa lumette, la Kabylie, il faut ba kita. Et c'est le peuple qui va le faire. Merci. Et Zala qui éveille patriotique et salama qui pépé, salama qui n'a pas bien au moins en boca, honorable maître Dino. Et Zali, vraiment regrettable que Bandeko Bazan Anzela, Ndeko Ibrahim Kabila, ba libéré, Nanzela place Bazozonga, bino moko boyoki Ndeko naye. Emmanuel Alobi nanzela place bazozonga bakutani na mbiscade batanta ki bango mbiscade mususu heureusement il était protégé et badévié yango il est quelle heure 18h17 ba witiko benga nanti bakomi to meka ko appeler. Na modèle ya mboka na biso, nous félicitons le peuple congolais dans son ensemble.
Tozo félicité peuple congolais dans son ensemble, ya côté les masiko baye bak. Ce qui te vendit tozo zelandeko Félix, ndeko Félix a kota na pouvoir na alliance. Akoki ko siye nzito ya vandalité. Seule façon akoki ko sala yango, naza contre bande konyo so bazolo ba démissionner. So ka démissionner nde tosa nini. Biso na kate diaspora tosa nini. Félix a démissionné kaka. So ka démissionner, vous êtes comment organisé pour prendre la relève? Nanzela nini. Tosa la réaliste. A démissionné te, a bomandé alliance na bango, na la Kabylie, force ya Kabylie, et si là. Et le peuple n'attendait pas Félix Azali lié par l'alliance. Biso tozana droit, peuple Azali souverain, pouvoir de la kaya peuple, pouvoir de la kaya mabo kaya peuple. Ce qui peuple wana kaka nenge tozo bimanda munda mbubuyi, kaka likambu muke, o ya mukuna ekomi ya ya leki ya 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 bana Kabila. Ce qui tout le monde va téléminer à Katia Kishasa wana. Boze la Martin Fayoulouté, boze la Nani Ndeko Bembate, boze la Moïse Katumbite, boze la Mouzitouté. Bobim, c'est-à-dire que comme la guerre a commencé, tout bimi biso nyoso, et tout Rwandais, ozo koutana na yo azali Rwandais touti. Il faz apakata, ndenge salamaka na 97. C'est ça. La révolution doit avoir lieu. C'est tout ce que nous pouvons faire. Alors, n'attendons pas que babandako kangabiso, babandako bomabiso, pour emonani kende koumouko na koti prison, non pas pour na ba deli na ye, à koti prison pour atanga ki Kabila. Nde kone mwana seni, aza déclaré que moutoune ibeba pour azotanga Kabila, et c'est ainsi. Donc, nous avons déjà compris, c'est à nous de nous prendre réellement en charge. Et zala ke veille patriotique, et salama ki pepe, salama ki na ebino, mwana mboka, honorable maître Gino, soki, ndeko Emmanuel Pena ndeko, Ibrahim Kabila a décidé que tout ça là, émission Tokozonga tout à l'heure, Nabino. Ceux qui ont zongité, Tokutani Nabino lobby, parce que va promettre que ceux qui le moyen été lobby, va causer un abysso à un éveil patriotique. Qui met Koka causer un amabouta Nabino. Merci vraiment pour la patience, pour la contribution Nabino. Liboso, total la République a démocratisé du Congo. Et biso na kati ya diaspora to se structuré mais to komisa ngote lokola muziki chaque petit groupe na mtasali groupe ne a 3 personnes sans audace bokende ko libérer Congo sans définir les grandes lignes de l'occupation. Non, il faut tika ba blague wana to s'organiser soit to ko s'organiser na ndenge ya soloté. On arrête cette histoire ba combattant ba résistant ba patriote ou yesala le côté, on arrête ça. Ah oui, ne veuille pas tout que les casoutés. Merci. Bolimbi Sipinza. Bandeko bolimbi sipenda bandeko ya kisasa bazo continue kobenga ezo katana to pesa yango chance tango so bazali na le kambo ya kolobe ezali très important to yoka bango. Ah la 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 la.
Que quand même, Michel, ça a la facilité de comprendre un gars. Ligne et Zapenza Malamouté, bande de Kobolimbisa. Je pense que Toko Kendegosuka Awa. Et je les caté. Parce que ligne et zoli kamalam, t'endengeto promette bino. On se retrouve demain sur Réveil Patriotique. C'est un réel bonheur de partager avec vous. Je dis merci na John Image, na cordon umbilical. Merci John Image, merci Kelvin Maïzo, na maïzo.com. Merci na Jimmy Adjanga, na Canal Africa, Soft Kent. Merci na Bapanzi Sangonyoso. Merci na Bino Nyoso, Bozala Kinabiso Lilo. Et Zala Kinsengu à servir bino. Toujours Réveil Patriotique, le Congo d'abord. Ingeta. Dans l'unité et l'amour, et le monde tout le monde. Sangita, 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 Mayele, pour l'avenir et le développement du Congo. It is a time of unity. Together we're stronger, better, greater, better, greater. Congo. L'air n'est pas la division, Hey Congo yo, ya makila na ngai anzo Congo yo, tukela kidi sobolingo, tolinga na bana Congo. Abeno kuna na diaspora, abeno mepuka na. RPC ya ngolo ya kile mwana na beto, ome tume zola na, betume mepuka na, betume zola.